toekone toloya Adonai pote yozala kiozali pe yokozala mabota mosantu. Alléluia. Nanya pokani na yo mokeli na Kongo pe ya bakongole nzambe. Zwalo kumuna pokwa yo pote yoza nzambe malamu. Oza nzambe kitoko mobateli malamu mobateli na nguya mosantu topesi yo merci Jésus. Ton commission, les grands dieux, les grands rois, Jésus de Nazareth est ton nom, Seigneur. Merci, mon sang, pour la combattre la bison zambe, bayo, kelane, lilingi na yon zambe, ou ta tongo la musaki biso kino, tango, mon santo. Ton pécio, merci, nzambe, pose tanga biso parmi ba vivant, et tango éternel, notre Dieu. Ton pécio, merci, nzambe, pour la santé qui te croit. Nzambe, au pouvoir, boutou, moi, n'a pas besoin, na bison nzambe. Pour ça, li bison ngolo, nzambe, tango, to poussa, na li bosso, na trône, no, pour la kotombo, la bon nzambe, na yo. Yesu, ton pécio, merci pour te le zamo, kolomonene, nzambe. No, tata, pour na tina, na bongo, ina, sope, ma pele, na biso, mo santu, yango, tolo, beozwa, lo, kumozana. Oza nzambe, Jésus. Yalaka to kumba pona bolingo Kongo nzambo zako lala te yawe pona bolingo Kongo yozozwa kimete Yesu kino délivrance Kongo nzambe koko kisama yango tolobi ozano zala bomo Jésus kumba mana poko yo mo santu netola mana o Jésus de Nazareth le Seigneur. Merci nzambe pour la kosenganga na bande konanga na 4 kwe ya monde nzambe oto pusani na poko na lelo nzambe papa nzela na radio bikama Yesu pona kwa koluka yo le grand Dieu le redoutable Seigneur, le Dieu très haut, le Dieu tout puissant, c'est lui qui change Jésus. Zambazara makokia ko changer ba histoire na biso en un clé d'œil Seigneur. Amen. Me de par excellence au kota kabisika batu ba kota kate nzambe. Yo bongo la kakufa na bomo. Yo kakozala makokia ko changer histoire mboka la biso yango tolobi ozana na butu na lomo santo. Merci Seigneur pour la fidélité dans l'icolo la biso. Merci pour la miséricorde de nos qui dira toujours Seigneur. Merci pour la compassion dans l'icolo la biso nzambe. Merci pour la bonté na yo Jésus pour la bolingo no nzambe l'icolo la biso na biso na mboka la biso nzambe. Totombolo l'icolo makita nyonso mabeba kosala butu mo l'icolo na mboka na biso pe ya peuple na biso nzambe. To elevo l'icolo ba décision nyonso ba décision no pona bomo ina biso pe pona mboka la biso. To exalto nzambe na bomo yondo zalo basuka pona mboka na biso pe pona bomo ina biso mo santo yango tolobi okumba mala pokwa lelo tolobi onetola malleluya. Gloire au Seigneur. Jésus-Christ est vivant. Jésus-Christ est Seigneur. Alléluia. Nzambe akotikala nzambe bana na nzambe nyonso toza branché na pokwa la bokuta mito pesi bino ba shalom bana nyonso a une heure avec Jésus pe bana Kongo nyonso obazaka na susi ya mboka na bango obalobi bobele longo na nzambe nde mosikoli ya mboka na biso eza bobele masi ya mwana mpate bisiko kutami topesi yo ba shalom pokwa elamu kati ya mabota na bino pe pokwa elamu ya boyei na kati na radio televizio bikamwa na pokwa na lelo bisika bokutami tika ete nzambe amona bino amona toto pusani butu na lelo nzambe wala kokisa posa mitema na biso wana na nzambe nyonso za branché na pokwa lelo bien-aimé towuti ko adore mokeli na biso po ete senge tokumisa ye bandeko na biso bazotungisi bomoi na pokwa lelo tomoko na lelo biso toleki bango na eloko te me nzambe wana ayokeli ngai na yo maworde biso lisusu mpe makino ntango yango esenge na biso topesaki merci. Bien-aimé dans le Seigneur, toye ko bondela pona mboka na biso. Mesenge na biso tozala ba etopetola mi poete kolamba libondeli ya yo nanga na pokwa lelo. Moina yo nini yo salaki mokonda lelo seplisaki mokeli na likolo na sete. Soki okobomba mwasi mobali to bato na mokili me oyakela biso amonaka bisika nyonso. Yango tokoyeba komi bwaka lanse na makolo na mokeli na biso. Nzambe atonda na compassion pokwa lelo ayokela ngai noma walimbisa biso. Nzambe wana atonda na miséricorde avandi bisika bileki likolo ya sondaka baker na barin. Yango esengeli to déchirer mitema na pokwa lelo liboso na tata to bondelo nom de Jésus.
Monsanto na Israel kosina libota na yuda nzambe toye kopambola papa toye liboso na yo nzambe kwa kolera mokozi toye liboso na yo nzambe kwa komitika Monsanto na Israel kosina libota na yuda nzambe na bomo pertika mokozi nanga kosenga mawa na nzambe tozali koya kolela mawa no tata toye kolela mawa no nzambe kobwaka mabalonga na biso na se mokozi kosina libota na yuda nzambe tokolomba na lisokiote Yesu papa tokolomba na lisokiote Adonai papa biso toye liboso no tokolela mokozi toye liboso no tata pona mabele bakoko nzambe mabele opesaki biso Yoshua Machia toye kokweya mabamba no tata yokela biso mawa Adonai yokela biso mawa Elohim tozali bana no tozolela mawa no nzambe tozolela mawa na Monsanto na Israel mawa na yo mona biso Père de gloire mawa na yo mona biso Adonai toye kokweya kolela mano nzambe kola mabele na biso abakoko Yesu kola mabele na biso abakoko nzambe na bomo Yesu papa soki tokolela mano te tokolela mana nani tata kosila libota na yuda toye liboso na mokonzi toye liboso na yo ye kokweya na mabolongo no tata toyindi lokola makato te lokola ngola yokela biso mawa shilwe yokela biso mawa haleluya. Alléluia. Azanzambe na mawa kotikala nzambe na mawa. Alléluia. Ala nzambe lelo to ekolela pona mboka na biso. La mitema na biso liboso na tata pona citation eza na kati na mboka na biso. Yango tala nzambe kita na mboka na biso. Nzambe wana limbisa mabe nyonso bosoto nyonso ekosama kati na mboka na biso to bondelo au nom de Jésus. Éternel notre Dieu, papa, tu es namboka na biso liboso no nzambe. Oye papa kosinga mawane mona mboka na biso na piko la éternel. Nzambe soki olimbisi na koyokela biso mawa Yesu. Nzambe limbisa uta mabe ya bakoko na biso basaki na kati na mabele nzambe. Utaba yote mbola kitenge ufatisaki na kitabo konzi ya mboka la biso bakakuto na yambo nzambe kaye balade kosoto nyoso basala ki Yesu papa nzambe pesa kiolo kumute kono tuto na borde na yon nzambe papa mawano likola bosoto nyoso makoye koleka mwe la domination pensieste nzambe itela kiyo kumute Yesu papa koleka kumute solo ka nzambe pesa po domine na mboka oyo pesa kimisolo koleri nzambe Yesu tokotisi baidole tati na mboka nzambe tokotisi bosoto nzambe na bomo Jésus yango toye papa lelo kosenga miséricorde na éternel notre Dieu nzambe kisama wana yo na mboka na biso limbisa biso Yesu tososole te toza mosika na yo nzambe akoza babitudiza bakuze bachose abominable tozokomettre nzambe eza contre la volonté de Jésus Yesu totourne peuple na yo nzambe na bomo papa na volonté na yo nzambe to ekare bango Seigneur Yesu na bamessage ya lokuta Seigneur na masonge nzambe Yesu tosenga wana na mboka la éternel notre Dieu Yesu pardonne la kati na mboka biso moko tozaba kwa beto na responsable numéro 1 nzambe ya restriction ya mboka la biso ya biso Seigneur akoza bapropriété na biso totetrimboka na biso la biso nzambe totrahir mabele na kama pula biso Seigneur akoza bentere na biso ba famille na bisimboka nzambo yokela kopesa kitosaka yango tokosenga mawano na pokwa lelo kitela biso Jésus Seigneur pardonne biso mona RDC nzela makila mwana noso pakina kwa Yesu pardonne biso tata pardonne biso tata toyekokwea na makolo no shilo toyekolela nzambe toyekolela mpona likambo na mboka mokozi toyekolela mpona mboka na biso masia toyekolela tata tokwei tokolela mokozi yokama wa shilo masia mwana pate toyekolela oh Jésus Jésus tososoli yango kozongi papa na se na makolo na yo oyeposible oyokaki bongongo na bartimbe nzambe peple kongole pokwa lelo posible au grand Dieu Yesu kolela miséricorde na yo nzambe epetedega Jésus gloire au Seigneur Jésus-Christ est vivant Jésus-Christ est Seigneur aza nzambe na mawa
Bana nzambe bibelo bisan le fusion du Seigneur point de pardon. Yango tokobela makila na mokili na biso andima ki konyoko makosopa na croix na Golgotha poete pokwa lelonga notos doit pardon péché et sopa na kati na biso suko l'impurité nyoso ekuta mikati na biso to bondelo nom de Jésus alléluia. Oh Jésus na péché merci mon bon Dieu pour la passe du makio mona Yesu. On dit makosa la clouer la croix makila no sopa na poete pokwa lelonga na doit pardon péché Jésus pokwa lelonga na matuka branché na bota la biso to doit boliser la masse à travers tes sangs. Merci na croix Jésus. Yesu merci Seigneur. Regarde la peuple la makila no mon sang la pokwa lelonga. Descends de la éternelle mon Dieu mon roi. Makila no sopa na kati qui nous ont passé en Seigneur soit ma trahi prochaine Jésus. Descends de l'agneau Jésus. Pour la bonté de l'agneau Jésus. Pour la puissance de toi. Pour la conscience intellectuelle. Descends comment Jésus. La purifier la matin ensemble. Descends de l'agneau Jésus. Pour la biso pour la banane biso la puissance de l'union sont tombés. Écoute ta mikatina bango éternel notre Dieu ma pour la biso les limakila Jésus. Le sang de l'agneau. Le sang immolé Seigneur inondé ma vie na biso ensemble. Et inondé biso ensemble na bombo. Et sopa na katina studio Seigneur. On la Bible la biso ensemble na Bible. Le sang de l'agneau. Et sopa la peuple la biso ensemble la Bible ensemble na bombo. Jésus. Abomination nyo se kole karamboka la biso makila ensemble. Et sopa na likola ben sieste ensemble. Ma chose abominable nyo son idolâtrie. Le sang de l'agneau. Et quand on a fait foya mboka la biso ensemble. Le sang véritable. Le sang de l'agneau. Les sang puissants, Makila la moana pate, Makila la motuya, Makila la Yesumasia, Makila la longa, le sang de l'agneau, les sang précieux, les sang immolés, Makila la moana pate, Makila la motuya, Makila la Yesumasia, Makila la longa, le sang de la nouvelle alliance super. Makila nous granga la peuple la vie éternelle notre Dieu. Jésus, les sangs immolés, Makila ne soit pas dans la katna studio ensemble la Bible Seigneur et souko la papa bibunde la biso bisonio ensemble to pétro la makano alléluia. Gloire au Seigneur. Jésus-Christ est vivant. Jésus-Christ est Seigneur. Azanzamba kotikala ensemble. Banana ensemble tokobelela le Saint-Esprit de Dieu. Pour être Bible sans le Saint-Esprit nous ne pouvons rien. Yango poko le tosobela molimo ensemble ndaza mosungi na biso. Yenda ko intercéder na biso elongo na poko lelo. Yenda chamalo bandino to ko adresser na poko lelo liboso na tata fait que prier na biso c'est agréable na biso ensemble to bon de le nom de Jésus. Alléluia. Oh merci Jésus. Yo la kaki biso le kotika biso borfelin tu le continuer la biso le Saint-Esprit de Dieu l'esprit de vérité. Yango nzambe poko le tokopele la molimo mon santo mon sungi na kokamwa. Saint-Esprit soyez le prévenu poko le lokatina de vérité inondé bomo ina biso molimo mon santo tozana pusana yo. Itana bo kontina yo na vina bitana ponzambe no katina biso na mapota na biso. Itana bo kontina na poko la biso sainte. Yaka koso bo kontina via mon kona soit droit légal Saint-Esprit katina biso. Soit droit légal na milulu poko lelo. Soit droit légal na katina mboko na biso Saint-Esprit de Dieu. Itana poko lelo soit manifeste au milieu de nous. Nous avons besoin de toi. Esprit de vérité viens nous éclairer. Ita Saint-Esprit remplit son puissance là. Yon a connaissance. Côté pas l'ensemble Saint-Esprit. Nous les yeux spirituels. Limon ensemble. Dominer katina biso Saint-Esprit na poko lelo. Nous en approchons l'esprit de la résurrection. Itana bon ensemble. Nous poko lelo ressuscité biso. Yo faisait encore pour faire katina biso Saint-Esprit de Dieu. To beleli yo bimisa ki Christ éternel Congo. Itana RDC Saint-Esprit. Nous pasika katina biso. Yaka changer mitema la biso. Pesa biso mitema na sika molimo na nzambe. Kotana peuple la biso. Pesa peuple la biso. Cœur nouveau Saint-Esprit de Dieu. To beleli yo l'esprit de vérité kita. Kita molimo mon santo kwese gare makatina biso. Yaka Saint-Esprit de Dieu. Yaka kon réveiller toza kolala. Partout toza kon conscience la biso. Réveiller conscience. Ta
prise de conscience, quand la mission la peuple, la mission Saint-Esprit, nous en la pensant yo, soit manifesté ce soir au milieu de nous, soit manifesté ce pays, Saint-Esprit, besoin de toi, inonde notre pays par ta puissance, Saint-Esprit, de Jésus au milieu de nous, élève le nom de Jésus dans notre pays, Saint-Esprit, viens nous diriger, viens nous conduire, nous avons besoin de toi, l'Esprit de Dieu vivant, alléluia. Merci le Saint-Esprit de Dieu. Gloire au Seigneur. Jésus-Christ est vivant. Il est Seigneur. Alléluia. Azana Pomo. Pendant l'ensemble, il y a de cela 2000 la Christ a pesibi sobo konze. Yangonde ko papande ko mama bisiko kutami lata bo konzo ko la pesion. Tokinde ko baby sama bongso so monguna satana. Va stratégie ba kabal so na yo moko. Contre li bota no peto ko kota la mboka la biso. Misu na biso zo mona matezo yo kanine ko le karamboka la biso bien-aimé. La tabibunde na molimo Christ a pesibi so na mokanda na Ephésiens bien-aimé. Tokinde ko renverser ba plan so mo yini Satan na bomo ina biso na mboka na biso to bonde le nom de Jésus. Alléluia. Oh Jésus, merci Seigneur. Pour la bon conduit au pessinga ensemble, il y a de cela 2000 ans na croix éternel notre Dieu. Yango na kombo no Yesu masie na sumo no kononga masumu na longoli na baki na latimo no konayo. Na zo détruire ensemble na bomo. Oh yoni katina bomo ina ganzambe. Na zo renverser. Mais ça la nyonso te zo glorifié te Yesu. Bible le tout est planté mon Père Céleste n'a pas planté sera déraciné. Nazo piko la katinanga Seigneur. Ilona nyonso ma péché na mona lo boko no Seigneur notre Dieu. Na déracinango Seigneur mon Dieu mon ba Jésus. Yesu na renversé ma forteresse montel nyonso mon kuna katinanga. Na bépi sango no puissant de Jésus de Nazareth éternel notre Dieu. Nyonso sama ki katinanga ensemble. Puissance du nom de Jésus. Au nom de Jésus na bépi c'est pas so wini Satan ensemble. Seigneur qui nous les ensemble contre ma vie, la vie de mes enfants. Nous renversons mon précoce des programmes au nom puissant de Jésus. La combona Somasia Jésus, Yesu toke ko détruit, la stratégie nyon son zombe, au mon pas Satan na ba kolitine Seigneur, au mon qui peut pas ko sala butu la katam ko la bison, et nous on va parler na bangon zombe, tous renversant au nom puissant de Jésus de Nazareth Seigneur notre Dieu Seigneur. Ba kapale so bazo sala butu la moyen zombe, et ça na mon physique spirituel Jésus, au nom puissant de Jésus. Nous renversons encore rendront nul et sans effet. Au nom puissant de Jésus. La combole soumasi à Père de gloire. Donc qu'on renverse qui tu ne sois bon conduit, Seigneur mon Dieu. Au évangile kola makila bande kola bise qui tient bon conduit l'éternel notre Dieu. Nous taillons pied son nom puissant de Jésus. La combole soumasi à Jésus. Tous les paix Seigneur. Tous au côté division zambé n'a pas moi Jésus. Donc qu'on côté division par langue Jésus de Nazareth Seigneur mon Dieu. Et nous sommes au sangara pour tout la moitié pour la malheur à peuple congolais ensemble. Et zana katina mboka libanda mboka Yesu. Tous les paix Seigneur. Donc qu'on diviser par langue n'a pas ensemble. Va confier autour de Babel la katina bango confie. Au nom puissant de Jésus de Nazareth éternel notre Dieu. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus Seigneur mon Dieu. Parce qu'on a tes unions sur bazo salan ensemble. Pas plein de ce bazo planifié Yesu. Yesu papa pour la compagnie d'esclavagisme et nation Seigneur. Et t'occuper papa ton pandier on a compagnie yo Yesu ma éternel notre Dieu Jésus de Nazareth. Alléluia. Gloire au Seigneur. Jésus-Christ est vivant. Azanzamba kotikala ensemble. La Bible déclare que l'Éternel la commune ensemble oh écoutez mais la katina mboka la biso to bon de le nom de Jésus alléluia. Oh Jésus merci Seigneur. La Bible déclare Seigneur le véritable épée dévorant ses doigts l'homme de Galilée. Et la Bible déclare que tu exerces ton jugement par le feu. Yesu nazobele la moto non la tombe la pourquoi ensemble le feu de Dieu qui t'a la bobo inanga Seigneur. Le feu tout comme ça va sémence Seigneur son zombe. Yesu zombe consumé. Et ça là ne soit mon uni Jésus réclamé na butu moi na ténèbres ensemble et dans le nom puissant de Jésus manda kulangezi qui s'est mis ça là ne soit terre partout les antennes les caméras les points de contact Jésus yamba le feu de l'Éternel au nom de Jésus qui soit consumé par le feu au nom de Jésus Jésus tozobele la moto na yo na katina mboka la son zombe Bible bit ta parole court avec vitesse et Jésus quelle que soit la distance qui nous sépare avec notre pays ensemble tozotindam le feu moto l'ensemble moto na sous-sol moto na son espace Jésus moto kendo tumba Seigneur ba plan ba stratégie nyo son zombe Yesu ba missionnaire nyo so tu ya ténèbres Jésus o ba kangi peuple na biso
biso nzambe papa otage je moto le feu moto côté la bango nzambe mais bisika baza kolia kola bakosala makita moto le feu moto na nzambe yamba bango Seigneur moto tumba bango Seigneur au nom de Jésus moto que nous tumba nzambe bakabale nyonso ba décision bazozwa butu mweza contre na décision na biso Yesu ezana katina mboka libanda mboka totindi moto moto likola ba mes noir nyonso bazosala butu mwe contre mboka la biso moto likosala butu mwe nzambe ona kwa côté nzambe totindela ngo le feu ba missionnaire nyonso bazwi mission pour la kwa côté déstabiliser Seigneur résistance bisika bakuta mimbo moto na nzambe tumba bango au nom de Jésus au nom de Jésus Seigneur moto bakabale nyonso bayemba moto au nom de Jésus moto na nzambe ikola solo kanyoso nzambe na bomo moto na nzambe Seigneur ikola pepe na biso Yesu ezikisa nzambe biloko so mabeba kompete pepe na biso nzambe nzambe yamba moto kongi nyonso babebe balalisa pepe moto au nom de Jésus au nom de Jésus alléluia gloire au Seigneur Jésus-Christ est vivant Jésus-Christ est Seigneur azanzamba kotikala nzamba alléluia gloire au Seigneur Bala nzambe tokobela makila na mwana pate bomba biso bomba bibunde na biso tozana ngo connecté na butu na lelo ete milulo pokole le bomba malakati na makila na mwana pate to bonde no nom de Jésus mokozi na pema papa to pesio sous merci Jésus koloma kila no mosanto so pakina kwe bomba biso nzambe bomba libota na bala na nzambe nyoso toza branché na pokwa na lelo makila de bomba bibunde na biso nzambe na bele makila ne bomba mboka na biso bande ko na biso so baza branché même na kati na mabele bisika bakuta mi Yesu makila ne bomba bango likolo ba flèche nyoso flamme de l'ennemi Seigneur makila ne protéger biso du début jusqu'à la fin Seigneur notre Dieu que tu parole ton ka pokwa na kati na maboko ne bomba mala makila no nzambe oh uno bongsi pokwa lelo nzambe pour la transmettre biso maloba na bomo Yesu akomba mala kati na makila na yo makila na inonde studio nzambe ekupi ba eponso tozana kati na studio pelibota na bana na nzambe so baza kolanda biso nzambe ebandeli kino suka Yesu tobeli kata règne na nzambe yondo régner yondo sur le roi des gloires parce que tu es Dieu tu resteras Dieu alléluia gloire au Seigneur Jésus-Christ est vivant Jésus-Christ est Seigneur azanzambe na bomo nzambe yakoto yamba mwasi na nzambe na kati na studio utamito kobetela kolo maboko makasi mwasi na nzambe ndakoleka kopesa libota na bana na nzambe mpote pasika toela kongala biso dokopona nzambe na biso alléluia gloire au Seigneur Jésus-Christ est vivant Jésus-Christ est Seigneur Adonai est puissant azanzambe akotikala nzambe Mwasi na nzambe mama to yambi sumasia na katina radio bikamu atika ete mokeli na likona se abatela yo pe molimo na nzambe azara molinga mina yo pesio maloba que Dieu vous bénisse. Merci, merci, merci mwasi na nzambe Dorcas Victoire. Merci, merci mwasi na nzambe mama na bisombi ya Astrid. Na pamboli lisusu présence no mama Chantal Mouchipa que Dieu vous bénisse. Nakobo Sanate Marie de Jésus, Papa Jean de Dieu, que le Seigneur vous bénisse. Azaliteo, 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 azaliteaya. Oya kokanina yo mokonza kokamao. Azaliteo, bosunganga na micro kokanga. Namona teo. Namona te rabie. Oya kokanina yo mokonza kokamwao. Azaliteo. Pona Kongo e. Mosusu azalite nzambe nanguye. Azaliteo, azaliteo. Jésus azaliteo. Oya kokanina yo elombe mobali azaliteo totelengani tobengise kurna bato mokili oyo nzambe soi-disant ba puissance oya kokani na puissance na yo Yesu azaliteo toyelelo
toye kolela bakongole tata pe mama eba bilenge toye kokweya na makolo na yo osikola mboka na biso Yesu oya kokani na yo azali te o nguya na yo papa bikamwa na yo Yesu ezali ya suka te o mosanto na Israele kosi na libota na Yuda zambo ya kela kilola pe mokili mosanto toye liboso no tata topesa kibila kanabiso nzambe ba Kongole mosanto na Israel papa na koyoka mbele papa na biso lidero telemisaki zambe na bomo yatalisaki biso alobi avec Jésus nous vaincrons. Notre combat c'est le deux combats, les combats physiques et les combats spirituels. Nous allons vaincre dans le nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Topamboli onzambe potolaka ki otata chaque vendredi tokolela pour mabele na biso bakoko RDC. Atako ba gripe kotungisa nzambe me biso to ebe tokotika biso te tata toko ya bera makolono kolobelo likambo moko nzambe na bomo hyper de gloire mokonzi yoko kitisa kake pona mboka na biso poso sali oso sali nzambe na bomo hyper papa lobi toko combattre monguna te soki to yebi ete toko sosola monguna na nzela na liloba na yo. Quand ta parole dit vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Tozali awa nzambe na bomo ipona koyoka yo. Nzambe moi sina motawa na masumu père de gloire na disparaître paraître. Moi sina nzambe a diriger biso nzambe na bomo ito se préparer liboso no na ebete to peto la mina ngongo yo mokonzi. Yo kamwana na moto nyonso aza branché na ngongo tata. Na 3W Radio TV bikamwa nzambe na bomo Yesu de partout. Zambe na bomo ito ekolela toye na mikumba na biso nzambe benga mi spirituel ya babomo ina biso tala yango na nzambe tata tokotika pe kolobelo likambo te mais toye kolela nzambe liboso no Père de gloire. La Bible dit tu fais grâce aux humbles. Le pardon c'est une puissance qui libère. Tozwa ki mokolo na lelo nzambe pona kolela kamawa mawa na yo nzambe likolo na ba president ba bandaka na mokilo wana tata mawa no na ba konzinyo son nzambe bo ba keneke pana pharaon pona ko consacrer mboka wana na zabolo tokolela polo bili leli na moto moko symbole boso na nzambe ko bikisa mokama na bato tata yango na nzambe tala biso basolo baki les femmes pleureuses o telebisa ki Esther kolobi telema nganaza mokonzi na ona leki mokonzi wana couronne yo telema avec moi oko kiti saye pa ko changer langage. Esther azalaki mwasi lokola biso nzambe. Esther balobi na mokanda na liloba na tosaki Mardoché na biso nzambe basio toko bondela na iner avec Josie. Mardoché na biso ezali liloba na yo tata parole na onde oya biso Mardoché telemisi biso etolela parce que obenga ki ba femme pleureuse liloba no nzambe nde yo moko nzambe yango tolobaka biso basi a iner avec Jésus mokonzo ya telemisi biso eza nzambe mokonzo ya pona ki leader na biso eza nzambe nzambe soki opona ki tato otokotikati nete nzambe otie liloba na kati ya monoko nete père leader ni na kati ya Bible de Genèse Apocalypse oya telemaki na liloba na nzambe oya telemisaki ba mama bolela pona mabele na bino azwa ke cheke azalite. Moi je sais que Seigneur nous vaincrons avec notre papa, nous vaincrons Seigneur. Tozolela basina Congo bazolela ba mama pleureuse na kata inera avec Jésus papa tokoloba nini tokomona bilembo toza komona bilembo ndengo bimisi bolo kilibanda polele zambe mo kilipe moni pe bala no bakomi ko comprendre chilo yango Seigneur naloba nini monoko nange pikwa manzambe na transmettre de ta part yo utiliser nga lokola punda oyo baki bafungola yesinga ba chaîne ba memero mema nazala canal punda pambona memio na poka lelo pona likambo mabere ba koko mokonzi na nkembo merci
osiliko tondisa biso na nguya na molimo mosantu, osiliko dispose biso nzambe, tala mwana no moko na moko nzambe aza branché na ngongo de partout dans le monde, oyo nyonso aza na situation kotungisa bomo ine tata, tobandaki mabondeli na biso nzambe lelo eli premier jour, lobe eza deuxième jour nzambe, tokokende kosilisa lobi Père de gloire simana milulu na biso intervention rapide, yango nzambe na bomo izwa lokumu, monsanto na Israël tala bana no moko na moko akolela, na likambo personnel kotungisa ye, papa yo kozala ne tata, tokotaka liboso no pona kolomba nyonso, yo lobi na biso lobi j'attends ma me tourner vos regards vers la croix, tokolela mabele me tokozanga te papa ya privé personnel, yango na ngongo nzambe lebi ke bandeko banso, baye bazala mbeto no pito, baye bazali persécuté, boyo ba justice ezui bango nzambe, boyo nyonso bafundi bango na butu na moi, zambe na bomoy, yo zali na biso elongo tata, zambe lobe la biso Seigneur, lobe la biso bongo siba ko lobe la biso toko simba yo, zambe ko simba biso, oko console mitema la biso papa, mboka la biso zali déjà sauvé, merci mokonzi na kokam, papa na komisio, Saint-Esprit loba, du début jusqu'à la fin, totelemeli blessure intérieure, malinterprétation, découragement, tozo telemelayo, mufalisayo yakapona kola lisabana na nzambe pongi, kwe yabima, palanga ne sikano ya lewa te, kende bisika bika ukitele non tout puissant de Jésus, Christ de Nazareth, bisika bizangi pema, bizangi bato, na kombo na Yesu Christ papa, to bondeli lokola moto moko, toke ko betela Jésus Christ maboko, betela Yesu maboko, Jésus Christ est Seigneur, l'homme de Galilée puissant, la man caché vivant. Alléluia, alléluia, gloire au Seigneur, alléluia, alléluia. Bana na nzambe banso baye bozali branché na 3W TV radio bikamwa na ke kopesa bino banso mbote de partout pa ebokutameli. Na kobosana te ba résistant, na kobosana te ba combattant, ba combattante, bipa nyonso bozana pesi bino lo sako. Na pesi bino lo sako na ke kopesa ba mama révolutionnaire nyonso. Ba papa nyonso boto salama misala na 3W radio TV bendele pa nyonso bozana pesi bino lo sako, na bosana te mwana nanga ilopoka na pesi lo sako mama zizela, ba e banso to salama musala na kata radio bendele bozwa lo sako ute para mama la bino mama grâce. Na kobosana te basi na nzambe banso de partout, ba tata na nzambe banso les serviteurs et les servantes de l'Éternel, ba bozali ko soutenir iner avec Jésus, ba bozali ko soutenir li kambwa mboka na biso za komba kita sala ba de partout pa bozali intercesseuse nyos na kobosana te mama Sophie, mama nzamba pambola yo na mona ki message na yo, apambola papa na bana libota mobi mama Julienne, na moni bapel no mama toza branché na kanisi, zamba pambolo na papa Jésus-Christ sene na bana na bakoko na yo, zamba pambola ninel, nebike mwana nanga oso uchi, okotinda kona kasi na ngongo na mosala, oza mala muzamba pambolo nebike oza déjà branché, na pambola pe papa pambola bana nyonso, zamba pambola bana nyonso tout ba intercesseuse nyonso ya iner avec Jésus de partout, que le Seigneur vous bénisse, zamba zala rabino, na bosanité bana zamba de partout, partout, bon nyonso boko landa biso boza branché na kati ya monde entier, bana iner avec Jésus. Que le Seigneur vous bénisse. Ata bokoyoka mongongo mama te, mais moi je pense nebi ke tozaka bino ngonga nyonso. Lelo ezali mokolo tobandi milulu na biso bala na Nzambe otoroba ki a 3 jours. Que le Seigneur vous bénisse tous na bosana te, na kokene sikoko pesa moto na yambo. Le Père de la résistance papa honoré, et pa ozali excellence na pesio lo sako papa, na pesio shalom na bosana te molonga ni na yo. Mamo ya tiki alobi tata kende kobunda bitumba sunga ba mama na yo, sunga bilenge avenir ya lobi tata nzamba pambola yo, nzamba azali na biso, nzambe akotika yo ata soki mokete, lelo ezana message prophétique nzambe apesi yo, message prophétique nzambe apesi mokili mobimba peuple nyonso congolais, armée na biso place boza bato bilamba makasi, nzambe apambola bino ndenge botelemi, nzambe apambola na kata RDC ba peuple ndenge botelemi, nzambe na bino lobi. Il a écouté vos cris. Garde silence
Il descend maintenant pour nous libérer dans l'esclavagisme de Satan, Lucifer, les occupants. Nzambe pambola, mingi akolobe zalite bana na Nzambe, na sengi kala bino bozala branché, papa Nzamba pambolo na birono mobimba pariko ba cadre nyonso pariko de partout. Que Dieu vous bénisse. Alléluia. Alléluia, ndenge tolobe alléluia, Nzambe akumisa mabande ko babolingo, notre rédempteur vivant. Tata na biso atika kabiso teo, milulu otozanango lelo boye biango tata prometa kibiso, eza promesse na ye. Elombe alobaki, la promesse triomphante pour le Congo. Bana na Nzambe, elombe alobi, la promesse triomphante pour le Congo à l'immédiat. Bota la bilembo ezali koleka pona mabele na biso ya mboka nde boko yeba ete Nzambe akoya nola. Bande ko babolingo balobaka ete lilo bana prophète esengele mona na bilembo. Ce que mona ni na bilembo aza vrai prophète. Nakasi tata na biso azaki koloba butu na moy. Babenga ki balobi akomi journaliste. Babenga ki akoti na kati na cinéma na ne bale libera o. Mais lelo bande ko babolingo la vérité finira. La promesse triomphante. La promesse triomphante de l'Éternel. Nzambe tokolonge longo na Nzambe bandeko. Mo pepe na Nzambe batele misaka yango te. Papa lobi biso na mokana na Agé chapitre 2 verset 5. Agé chapitre 2 verset 5 à 7 maman Dorka okotangela biso. Na kosenga na bala na Nzambe bozala attentif. Nzambe alobaka liloba na epe atika kate akosaka te atikalaka na nyongo na moto te. Ndeko nyonso oza na problème na yo spirituel na kati na bomoi na yo mitungisi mayele sili na kosenga na yo zala branche oyoka tatako ya nola biso bandeko. Passion ezu biso ya mabele ezali ndenge moko na bapassion ezozwa biso na kati na nzoto na kati na bomoi na biso. Tozo tambola na kati na ba problème ebele mayele suki tokokende wapi bien-aimé olobi na kima wapi pa nyonso na kokima ka ba problème na kosuka wapi na kobanda wapi na sali nini ngana vandi na mobile nanga mibu tuku mibale na ndambo na vandi na mobile nanga mibu tuku zomi ngana vandi na mwasi nanga bien bandeko eloko nino lelo na koma na Grande-Bretagne na komi boye mwasi akei Peba benganga na komo telengana ndeko na ebi problème noté système ya problème no lukiango pendant combien de temps Nzambe akoyano la mwasi na Nzambe na pesio maloba Agé chapitre 2 verset 5 à 7 na pesio maloba maman. Merci maman ko pesanga maloba akomi mon santo na mokanda na Agé 2 to bandi na verset 5 na tango. Je reste fidèle à l'alliance que je fais avec vous. Quand vous sortez de l'Égypte. Et mon esprit est au vous, ne craignez pas. Alléluia. Car ainsi parle l'Éternel des armées, encore un peu de temps, et je branlerai le ciel et la terre, la mer et le sec. Je branlerai toutes les nations viendront, et je remplirai de gloire cette maison, dit l'Éternel des armées. Amen, maman. Merci, maman Nzamba Pambola yo. Ndeko nanga fungola matoi malamu oyoka. Ndeko nanga fungola matoi malamu oyoka liloba na Nzambe ezali monoko na mama Grace te. Mama Grace so na lobino likambo lelo lobi na bongwani na kokokisa te na komo bata mayo okomo benganga na telefone komi soit te. Bana na Nzambe tata prometa ke kokisa maya ko senga biso be foi. To vanda na makolo na ye to bongisa. To bongisa marchi na biso elongo na tata. Bana na Nzambe na lobanga na bino likambo tango nyonso. Na pesa na bino témoignage tango na alaki na sorcellerie toko kende. Na vio ya royauté. Na mission. Bana na Nzambe tozo kutana na ba sorcier libre. Ba sorcier libre bazo kende pe konukaka sika nini ya kita. Eka mwisakanga lelo moto kolobala moto alobi longba kuna yo longanga te oyebi place bakunda mutolu na ngai te oza famille na ngate na bondoki no suka kuna etumba bana na Nzambe bondoki eza bongo te o bondoki ezali te likambo ya motolo bondoki ezali te bandeko babolingo soki oza na elembo na ndoki ndoki ako visita yo bato ba comprena kate
Bana na Nzambe point de repère ezali biloko te ke ondoki ya kotikelo na nzoto point de repère te. Ndoki ya soka tio malade soka tio célibat soki atie yo pauvreté garema chômage koti yo bandeko babolingo esprit oyo kaka interférence démoniaque o zabolo aluka kapwati o ba malade na uturo ba situation na uturo ba c'est quoi? C'est le péché. Bien-aimé, c'est le péché. Masumo toko sala surtout ya nzoto. Ndeko nanga ko bimisa maloba oui e bimina mupepe. Bandeko babolingo li banda na nzoto. Mais soki yo koti bandeko babolingo na système ya nzoto. Nzoto nzamba bengi église na ye, temple na ye, oya ki o sauver, oya ki o bikisa okomi abominer. Yangona bandeko babolingo liboso na zabola bebi sayo eloko liboso zabola kochona kati na bomo ina yo ezali marke na ye po akota bien vanda ako préparer kaka no moni to sukola kandako to préparer bien tout ça te bien le kamwa mo peut pas bien mais bo sukoli andako na zabolo ezali marke na ye akotia yo tout système ya péché oyo tata vandi na tro natali ako nyonga. Soki le bana na Nzambe tozi passe na likambo mabele soki Nzambe na iner avec Jésus aponi moumbu na ye alobi telema honoré avec moi parce que tato telema kina lolenge na ye alobi frange ko sala makambo ko libérer mokili Nzambe alobi tala mwana nga ndenga se précipiter okokutana na bakali po yo kende ki sangai mais tato ya zongi avandi décourager complètement na kobanda wapi za combatindi mission atindi bato alobi na ye oko telema nazo telemission ndenge na telemisa ki Moïse yondo yebi mboka wana Congo katina libanda tous les secrets yondo maîtriser yango yo moto kendo libérer bana nanga na katina mboka wana na boumbu bien-aimé. Pour être libéré, le Seigneur doit envoyer un homme. Un homme parce que, vous me verrez au travers mes serviteurs. Serviteurs, c'est comme moto à côté, yo, parole, Bible, théo. Nzamba ko utiliser ma amoko baya lobe tumbaye. Mwana nanga dorkas ko vanda bo ete danger ya kuna mama. Tellement sala bo sala ta stratégie na ko pesa tana moi conseil. Yo lokoti mwa maloba mi baleo bikyo Chantal wani mema. Bana na Nzambe. Lelo tozo souffrir parce que alliance simbindo liboso na tata bwaka kibiso atika kibiso ngona paso ezu biso mibu lelo boy to sili bakomi o papa biso melikola batomi bale batomi sato oyo batelemi bake kolela. Bien-aimé, c'est Esther. Moi si wana telema ki akende ki kolela alobi likambote Mardoché na yoki yo mengana lobi avec Dieu nous vaincrons. Alobi tata na banga nanga te lokote na yoki me la passe fallait qu'il naze la roi yawa po mobeko zande ye fa ko kote langa mais siko ye kuna di bosona bakonzi lolenge na lolenge ba chef de regroupement ba ye ko yoka décision meeting ya mokonzi na kende kuna ko sukelanga boni Mardoché lobi soki ovandi ko bebela bango mokili wana na yo zana kati kokanisa te lokola yo komi reine ba couronne yo soki mboka wane kondamami na ki reine no kozala lisusu te parce que kozala femme maudit parce que mboka no soki frappami ezikisami ebebisami na décision yo posa di nombre tango bakoya ko ebozali moto na mboka wana mamo longwe o couronne kwe ya lobi etumbai bande ko babolingo eliki en Esther ezalaki prière. Il a dit à son okabi papa na sengi na yo nazo telema nazo kende me loko na lobi bo lomba Nzambe soki Nzambe akotambola na ngai mobeko na roi ko kweya akomona ngai akokita yako ya. Bien-aimé, l'importance de la prière. Prière est capable de changer situation na yo, bien-aimé. Prière est capable de ressusciter on a katina tombeau. Prière est capable de kota mbiskat na ka banguna no ko surprendre bango. Tella lelo bande ko babolingo ndenge mokili ba lokyo bazako lokabiso na nkuku. Lelo ba bimili banda lisanga ya banganga ya balokye bimili banda vis-à-vis à cause de la prière no tata maman. À cause de la prière na yo bien-aimé. Prière no ezali importance liboso na Nzambe. Prière no ezali efficace. Ezana compte munene pour mboka no RDC. Prière na yo ezana compte munene pour bouleverser tous les projets. Oyo bandoki baloki bakosala pona tina na yo.
Yangona bana nzambe tata kotalisa biso awa. Basalela ki biso ba complot ya ndenge na ndenge bande koboyoka. Bazui peuple en otage. Lelo tozo souffrir. Batie ba piège. Piège muneno lelo bazo sala biso na baloki. Pona mabele na biso ezali piège nini bande ko ba bolingo. Bakamati franga ya makila. Franga ya moyibi. Bande ko ba bolingo nzambe asali yo Congolais. A pambolimbo kana tondisi richesse. A pesio bonheur nandenge koki angwa koningisa monde. Nga mama na bino lebisa bino soki lelo toza persécuté, soki lelo bien aimé bazo tungisa biso na kata RDC na Zaïre parce que zalimboka na histoire. Ba sopela biso richesse petika na koyeba ngo Congolais e kosi la lelo telobite. Ataba kopia biso za mabele abilaka. Mabelo nzamba la biso que pour le bonheur et non pour le malheur. Yango na bana na zambe bo bangate. Alors yango na bana na zambe bo bangate, yango tata lobi na biso alobi bo telema. Alobi bo telema bana na ngai bo luka. Bo luka lo boko penkembo pe intervention rapide nanga. Yango totia mokolo na vendredi mokolo spécial. Mokolo spécial pour la binene. Mboka na biso sikolama. Bakamatio batio na bo umbu bazio bakeno na bo bazui biso en otage. Bako kata bako boma. Papa bako kamata mbongo makila batia ba piège ba simbisi biso touche misère tata zota la lobi etumba bako bomelanga bana nanga onga na bakete bako kufate bien aimé zana mawa mususu soki okufi nzambe akolela abi mwana nanga na lingaki azala boye tala ndenge bakati ye na zabolo lela kote di biso bande kwa bengani biso to telengani to souffrir to komona pas to kolela mo salate lokote. Oh, haiko kamata piège asimbisi biso na maboko. Ba piège na ye. Bana na zambe totangana. Dorcas Victor, s'il vous plaît, maman. Oko kamata biso mokanda na Ézéchiel. Kamata mokanda na Ézéchiel, maman, s'il vous plaît. Ézéchiel chapitre 14. Ceux qui moyen zali maman nanga pardon mingi mekana nuko tangela biso na verset 19 à 20. Toyoka, zambe robini ni pona yoko souffrir oko telengana. Mwana na nzambe fungola matoi malamo yoka. Tata lobini ni pona tina na yo. Alobi la promesse de triomphant pour le Congo. To yoka bandeko babolingo. Passe zubiso. To kolela. Papa lobini na peso maloba mwasi na nzambe. Merci maman kope sanga maloba. To tangi makomi monsanto na mokanda na Ézéchiel 14. Tobandi na verset 17. Natangi au nom de Jésus. Alléluia. Ou si j'amène le paix contre ce pays, si je disais que le paix parcourt le pays, si j'en exterminais les hommes et les bêtes, et qu'il y eut au milieu de lui ces trois hommes, je suis vivant, dit le Seigneur éternel. Il ne sauverait ni fils ni fille, mais eux seuls seraient sauvés. Ou si j'envoyais la peste dans ce pays, si je répandais contre lui ma fureur par la moralité ou par exterminer les hommes et les bêtes, et qu'il y eut au milieu de lui Noé, Daniel et Job. S'il vous plaît, maman. Ozotanga na mukanda nini mami? Ézéchiel, maman. Ézéchiel chapitre 14. C'est une erreur pas nanga de ma part. 13, maman, s'il vous plaît. Merci, maman. Merci, maman. Bana nzambe bolimbisi tozotanga na mukanda na Ézéchiel 13 tobani na verset 17. Et toi, fils de l'homme, porte tes regards sur le fils de ton peuple, qui prophétise selon leur propre cœur. Maman. Obani la verset ni, maman. 17, maman. Obani la 17. Oui. Okobandana 18 à 19, mamie. Merci, maman. Totalina kombo na Yesu. Amen. Tu diras ainsi, Père éternel. Malheur à celle qui fabrique des cousinets pour toutes les essais et qui font des voiles pour la tête de gens de toute taille, afin de surprendre les âmes.
Pensez-vous surprendre les âmes de mon peuple et construire vivre des âmes qui ne doivent pas vivre, trompant ainsi mon peuple qui écoute les mensonges. Amen, maman. Ok. Bandeko babolingo fungola mato ino malamo yoka papa lelo souffrance le uti wapa simbisi otushu wapi sopane. Bandeko babolingo boyoka lelo ndenge bakoko sabiso bandeko babolingo nzamba lobi bano yangana pambola ki bango mokilo ya bango na pesa ki richesse nyonso ba vivre bazala bien le bonheur et non le malheur na pamboli Zaï na pamboli RDC mabelo yo na pesa ngolo kumu nzambe apesa ki yango senga ki ete mokonzi na bakonzi elombe mobali oya sana liloba moko ya koloba pona bomo ina yo alobinga na telemisaki yo kanga bien karo na telemisaki yo na telemisaki on alobio kozala bénédiction libota na yo na tchaki lumière na kati na yo bien-aimé na kati mabota nzamba zakana mutu moko telemisaka pona bénédiction mais diabolo ye koloba lobi yaka toponi yo kamata kodia epa iwapi dokuta tala makambo ba kongole ba sali tata pesi mboka na bozui na makambo nyonso ba sali click ya mabumu na bango palobi kaka biso to kopie peuple ko souffrir nzambe pa okima yana mokolo moko bandeko babolingo nzamba tie stop na ka farawa lobi esili protection ya bo farawa Egypte suki na si prendre bu Kongolo lia sosola. Kongolo lia sutuka sosola bien tumba makambo ya salami ndenge nini. Tato yo penza ba bere rouge na ye ba fantastin. Oyo la loba yangola lobaka oye koya tinda boyo kaka loba koye koya eya wapi le loba fantastin wapi ba bere rouge na ba bere vert wapi bango zambe azana bomoy olie peuple telema loba bi Jésus-Christ Seigneur ya solo filmo to komoneze ya solo soda lobi abundate ranger ba commando yo tata lobaki ba fantastin bere rouge ba bundite. Oh, bien-aimé, Zaïro lobi jamais, biso tobika, parce que tozui moto, babengi moto à côté di bango balobi Moïse, ngana le biso ki boye baki atati na Moïse ango banana nzambe, leçon tata zolo bandenga kolo balabiso butu na moi, il parle tantôt d'une manière, tantôt du toboy, toke kokwe li sous pas ya baloki. Na boba kimakyo balobi biso tozongeli système kaka wana tokende to nyoko la peuple wana bango babonga te biso tokobongaka na bana na biso na bakoko na biso mille berger kitakuna kende ko libera bana bande kono na boumbu bande ko balobi Moïse yo ye kolongola biso na boumbu Teo biso to vando bena maboko Pharaon to kendete mebo babimaki bakende bakomaki to bakomaki te tala histoire non deko to ki mwasi na nzambe atangeli biso maloba tata lobi bako boma bato esengeli ba boma te bako bebi sa batonga na chaki mboka na bako bande ko botala ndenge bako kata bato to salini ni po bato la bako kote la biso ba kongole na kata Beni ba kata boy ndeko nanga bo bazo kata wana bako sala na kata Beni baza ba kongole to ba kongole te vous croyez que so bazaki ba Ugandais so ki bazala ki ba Rwandais bato wana bakoti ba boma bango ba kata bongo mais le kola bango balabaki ke zoroside oye kote la kibiso na kati mboka to kufa ki lokwa bambwa kongole pa ko kufa lokola mbwa po biso to kotikete bozui mboka neso to kokabola te eloko nine ko bo biso lelo bozui bande ko babolingo botala nde ba ko nyoko la biso na modeli nyonso bande ko babolingo kongole okyo beti maboko ya chichi zongisa ye na Rwanda otie mokanda pe baboto li babizilo komona ngana zonga na Rwanda ngana no na popoli bino bozila lelo bobeti maboko bolobi moto to lukaka yeyo kamere asanoli bino na kata fikini
publiquement bande ko babo ngoso totali na kata groupe raba ko bina sanola totali kimbuta abini mo konyonyo nyo bomona ke na kata tribune ndeka ko bina na bo shab ba ko bina zaiko mo konyonyo bande ko babo lingo simara bato ko sanola simara bato ko bina la bino mo konyonyo ba keye pa foroba bibi soto ye ba nyata ma ba ekrazama bande ko babo lingo zairwa o sosolate. Bible lobi maudit l'homme qui se confie à l'homme. Boke ko bete la bango makambo. Olobi oya akoluka tatoyo apika. Oya akoluka tato ya sanola kiyo. Pe yo ye ko yeba nzembo lobi oyo kasi yeba kakango polele loba ete oyo ako telema na sanola oya sanola kabiso yo apika. Ndeko ondimi ba continue boyebi tina ya ko sanola. Bande ko babolingo sanola boyebi tina nango. Bande ko babolingo zambalo bi mon peuple est détruit par faute de connaissance. Na tche koufa pe bomoy. Na tche malédiction pe bénédiction. Choisis la vie. To boy vie likola 1 franc. Bande ko babolingo likola 1000 euros. Likola 2000 euros. Papa bando zui 2000 euros ango. Na 1000 euros ango talandengo vimbi. Misuno bazoko tekaka na poto awa ya babiloko kili eko boma talandengo vimbi okasi mbongo eko memeronde bonheur talo vimbi talandengo komilokola nzoko bandeko babolingo meme bibili elobi o excès bandeko babolingo excès na kati ya table ya lisumu eza abomination etumba moto akoliaka lokpangulu kotonda 24 si 24 epa bayo tuto nzete kibota na mutu yo koyeba. Bana nzambe sengeli to lesa nzoto to lesa molimo. Zala majorité ako lesa molimo. Po ete soki okolobela nzambe likambo. Na tango molimo eza ako tonda. Bikambo na nzambe komoni sama. Bande ko babolingo nzambe alobi peuple nanga souffri. Bazui en otage. Ba nyokoli. Ba kobebisa bato ba mérité souffrance te. Bato ba mérité misère te. Ngana te richesse na mboka ona ba congolais. Ba zairwa ba congolais ba sepela. Lelo ba eko bengano bazui en otage. Ndeko nanga yoka. Zamba zali zamba kotikala nzambe. Zamba zali zamba kotikala nzambe. Azali zambe la mawa. Akotikwa ta soki mokete o. Zamba lobaki na bona kala. Il est le même. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Tika banyo kolona bandoki. Tika basalo makamnyo soto bakokyo sala yo. Mais sale lo kote puisque nzambe azana bomoy. Toyoka nzambe ndenge akoloba. Likolo ya ba prophète alokuta. Bo bazali ko soutenir misère na yo. O bazali ko soutenir souffrance na yo. O baboyi koloba vérité. Bande ko babolingo ba teki peuple. Likolo ya mabumu, likolo ya intérêt personnel, toyoka. Bande ko babolingo toyoka. Bitumba oyo, tozali na yango lelo. Bande ko toyeba ete, nzambe asimbi biso. Nzambe asimbi biso pa asili okita, asili olela. Ko banga te mwana na nzambe soko zali wana ko banga te. Mwasi na nzambe Dorcas Victoire ko kamatela biso miche mama. Kamatela biso miche. Na katina mokanda na Miché 3. Na kanisi mama il faut se lever soka verset mi bale 6 à 7. Na peso maloba mwasi na nzambe kama television mokanda na Miché toyoka mwasi na nzambe Chantal na kosenga na yo mama kama television mokanda na Zacharie chapitre 10 mama Lukango 11 à 12. Tango ndekono zo silisa Dorcas Victoire mama yozo tangela biso Zacharie toyoka Nzambe makambo akolobela biso tango nyonso na peso maloba mwasi na nzambe Dorcas Victoire kamata maloba mama Chantal lukela biso Zacharie chapitre 10 verset 11 à 12 mama Dorcas Victoire Miché 3 verset 5 okorozata 6 à 7 mama na peso maloba. Merci maman kopesa totangi makomi mosanto na mokanda na Miché tobandi na verset 6 na tangi au nom de Jésus. À cause de cela vous aurez la nuit et plus de visions. Vous aurez les ténèbres et plus d'oracles. Le soleil se couchera sur ses prophètes. Les jours obscurcira sur eux. Les voyants seront confus. Les devins rougiront. Tous se couvriront la barbe, car Dieu ne répondra pas. Amen. Okyo!
bandeko babolingo yoka liloba na nzambe likolo na bato na kanda bato mabe bakokosaka bana na nzambe o bakokosaka bana na nzambe bakokosaka mikonzi alobi mokonzi oza Joseph o bakoma na kati ya Biblia Joseph akendeki na kati na mboka wana eki mopaya akonzaki bandeko babolingo totala na likambo oyo epai wapi Biblia elobi na biso Joseph akende na kati ya mboka mopaya epai atekamaki akende na kufa ya komi président république atelemi numéro 1 akonzi mboka wana na Biblia oyo wapi bandeko bakoseli papa Kimbangu balobi papa Kimbangu alobaki oyo akoya papa Kimbangu alobaki oyo akoya oyo wapi bandeko babolingo moto nyonso ndaza na prophétie na nzambe nzamba koloba bibo ngana kotinda bakoya na bilembo na bango bakoye kozala Jésus Christ est mon sauveur il est mon Seigneur bandeko babolingo wapi place kana batangeli biso lobi boyaka to sangana na ye lokola na ko jirawa na lingi basala nzambe mokili mobimba boya to consacrer mboka na nzambe bandeko moto ba consacrer mboka na nzambe mokonza mboka na makambo etali religion bon nzambe akotia ordre botala lelo bandeko babolingo boni na kata RDC ba ventire kouf elongwe esika toza kolanda yango ye na makambo etangami ba église bandeko babolingo église serviteur de Dieu aza prophète le prophète c'est l'homme qui transmet la parole de Dieu bandeko babolingo mais botala lelo prédication na manga na bango eza nini bandeko babolingo balobi totosa mokonzi bokonzi utie pa na nzambe mais congolais totosaki bokonzi ti nzambe palobi à César ce qui est à César moto ya tosi luate oyo bakangi na se yango bakangi na lola est-ce que biso bandeko babolingo toko kende gauche zairwa totosi tolobi etumbaye balobi bokonze uti na nzambe totosa likambo te tata vwanda pe na bokonze yango wana me yebelaka ketango ekoka yo tosa pe yo jire toki porte parole na ye lambere mende alobi mokonzi na biso alobi ngonge koki ya tombwame alongwe akamati moto azongisi tango bana mboka batelemi nzamba telemi alobi stop sikoyo mboka etambusama na mwana mboka mboka ezonga na maboka mwana mboka na mokano pe na alliance onga na salaki bandeko babolingo komi likambo bapapa biso babomba biso ekomi basombela biso ba char de combat basombela biso minduki intimidation to wana tanga ofungola mbanga te o wana moto na nzambe azali moto atali mokila bi etumba bokonzi eza ya peuple aboyo stop mokonzi malamo ye wana bandeko babolingo bomona bilembo te ngonge koki yo kamati franga nyonso pio ke kotsana Panama peyo lobete mbongo na election zalite election ko zalate mengongano ekokite tata o bakangi na se bakangi na lola pe bimate na malembe biso bazairwa toza na nzambe toza na kimia tata toko bango te tolobinde likambo te tokepa na mikanda ngo toso sala kerel biso batoto tchaki o wana na bato deuxième république bazabolo wana baye ko soutenir yo likambo te tozela nzamba lobi bo vanda kimia me yo ya ko tele molobi na longba te minduki yaka pona ko boma me yo kama Nzambe kolobano tata mama kolabo bino bato bozali sima ya kufa ya peuple congolais bazairwa bakufa na misère na souffrance continue toyoka nzakomba nzambe alobi nini na pesio maloba mama nebike maloba mosi na nzamba kozwa mama Chantal ezali maloba oyo kanda na nzambe soki ezali kolona motopona mambi na ye tata loba ko bendenge wana meto suki te tokoyoka sima na mambi sima na kanda na tata soki toluki na ko bondela soki toluki ndenge tozwi alliance vendredi pe tokoyoka maloba ezali maloba na ye na monoko na moko ekobima biso tobanga nini mosi na nzambe na pesio maloba Chantal Totani na mokana la Carré chapitre 10 verset 11. Il passera la mer de détresse, il frappera les flots de la mer et toutes les profondeurs du fleuve seront le pied de la Syrie sera abattu. Ok. Et le cep de l'Égypte disparaîtra. Ok. Et Tumbae. Bana na nzambe yoka décision boyoka décision ya filme ya suka mama nanga kanga micro mwasi na nzambe décision ya suka bana na nzambe bookio euti na monoko na mama Grace te o bako nyokolo lelo na ebite mwana na ngai soki na spirituel bako nyokola yo tata moko abengi lobi mama Grace na ko comprendre te mama na bondeli ndenge nyoso
na tie mafuta ne pakolami mai ne pakolami mama pote ala ki butoli kwanze komo polisa mwana mobali lokolo abi mama grâce na suka wapi mama ngana biyo suka wapi suka bera makola Yesu me fungola motema tata bimisa likambo tata suka bimisa likambo kolela mawana nzambe lokolo wane kokita bande ko babo ngota mwana mobala ko lobela ngali kambo lokolo ngala kasi likambo blague ya pembele pepele na Suisse alobi mama la kokate mama Grace na kokate mama la lingina ya la Belgique ngabi tatoke ndeki bopito alobi mama microbe mokote makila nanga normal makamonyo so normal ba minga ba moni yango bizarre mama lokole ko pola na lobi tata mekana lokoya tango yokolongwa na Suisse koya tala lokoloko kene pa inanza komba soko talo nako kene pa na mama Grace kalanga yo tali kengande magicien ton zambe ton ngande miracle au salaire kolongwa na katanda kono papa zala na eta ya jeune moi sino ko kumba mutuka boko ya yolo baka ben zambe na ko kende pano zambe na ko kende pano baye na yambi bango bakoma ki wa 16h to sali prière Saint-Esprit akanaye na sekelete akabanki te bomba kateo na lobi tata avant la fungola monoko na sa mbibino na prière ya koyamba me prière ye lokoyo kakyo yo zui na lokolo Nzambe ko recommande alobi fungola motema ko banga te fungola motema soko fungoli motema te papa ko kende Saint-Esprit lobi oyebi likambo yo pe ozo sosolango pe pa e uti tata fungola motema on ne peut pas combattre l'ennemi si on ne les connaît pas. Premier combat ezali dénoncer Zabolo. Dénoncez. Maman Grace, ok, c'est bien s'il vous plaît. Est-ce que ma femme peut se déplacer? Nabili Kambote tata. Bana nzambe na zui maman la déplacer, maman la koti maman la chambre nanga na bi maman vanda. Maman tanga Bible yoka miziki na nzambe. Na bi mabomwa na mobala bi nanga maman to beti mondongo na moninga nanga camarade. Tellement ça ko soupçonner na mwasi na ye. Je suis arrivé de le faire parce que maman na kufa pambate moi sengwa zako linga mama soka moninga mayanga mais na boya nanga na bi moninga nanga motema suka mama talaka moi ça séduire nga na kpei na ye na bi tato kpei ki ne wapa bi na kpei ne na kati liboso na ko mema meme pembeli moko mosusu na ye mobala sala ki moi voyage à 2 jours a bendinga na kati na chambre to koma na kata chambre chou na kpai na mbeto na ye mbeto na ye likonjika abili kambote tata likambote loba bongo siko ya lobi mama na yebite po moninga na ngana zali monamiste jamais vu monamiste ana bi bende loba ana bi bende dikaye esala boy tango moninga na ngana zongelo kwa liboso kaka na vaje pa zala ki abenginga abenginga lobi moningo salinga bopona ninga bina sali oni ndeko nanga yo mosika nga yalobi bominga boye pona nini ndeko nanga yo bominga metikala koyeba ke yo bominga to mi bominde epa yo mataki wana tata yo tikali wana zelanga na koma bande ko babo lingo mwana mbala ye akomi na Suisse kokoma akomi na Suisse akoti na chambre akangi chambre bina mwasi na ye tango ngana koya na chambre wana tokota biso note zala libanda bande ko babo lingo tango akomi na kata mbetu na ye esika ba baby seka sali makamone tata na lobi tango ya vanda zolingo mate escalier bwe pa na ye bande kwa kaka bene likolo eloko tali chui eloko touché ye na pantalon kaka na pantalon koma na kata ya salon abandi okwanza na tongo ebimisi mutu bouton na tongo sali bo tout ça nde lokole kopola abi mama lokole kopola pona zui mwasi ya moninga pe mwasi wananga la zui mama nanga eumelio pe mwasi yango camarade ya mwasi nanga mama na koyeba tela bandela boninga bi okay na kosengo ka keloko moko tata ozali boso na Nzambe yo longwela mboka nokoya okoya pokutana na Nzambe okoya pokutana na grâce kalangate Nzambe lobi tournez vos regards vers la croix reconnaissez seulement que vous avez été infidèle à votre Dieu. Vous avez été infidèle avec votre Dieu, mais tournez vos regards sur la croix et j'attends ma mère. Là tu es devant Dieu, mais je te demande mon frère okolobelanga makamonyo so na salon vanga na bonde la pona ona miso na mwasi na yo moto aliboso okosenga bolimbisi mwasi na yo
Bandeko babolingo ana kolobela bino tata wana bengana mwasi na ye bandeko babolingo simbala ko bengana mwasi na atie enregistré mwasi ayebita lobi yaka na chambre mwasi loba tala na moni bo nga na yebisa ona vina nga soki o mekili kambona koyeba yambala liboso yo trompenga puisque na moni on enregistra ki yo na filma ki yo na camarade nanga awe yala kibo eleka kibo mwasi akwe ya lobi ya solo tata yala kibo camarade wana to umeli na yeo tata kutu mwana ya suka nako kanisa mwana na yeo tata limbisanga yo tata lebilika mopa tata registre siliba tongo etane ya lobi mwasi oko bimala ndako nango okelena na ndako mosusu kuna soki ovandi tokoyeba nini tokosala parce que moi je refuse. Bande koba bolingo na raison ya ko refuser opo Bible lobi okangi mwasi no na mobali soki oboyo limbisa nzambe pa limbisa te o tata okolandanga yo okolandanga tata mwasi na nzambe pa yo zali okolandanga botala likambo ebomi mboka na biso yango wana to sali ba krimi ya somo oye pesi nzambe soni na deuxième république na betela bino mbela na lobi na bino na batate bele situnde konango ba pianda kone wano ya pakata asisa bande kone nyonso na koboma bande ko babolingo azalaki spécialiste ya kozwa bibembe nakasi boyoka kango bino mbona 1 heure avec Jésus na bendele. Mama na biso ya masina kuna sans fil a benga lobi mama mobali nanga zaki responsable ya morgue ya mama yemo. Oh Shilo ndeko nanga tokolela nzamba lobi likambo te to sala ki mabe ya tika ki biso tango molai na pasi pe na souffrance mais lokwa to zongi na makolone bien-aimé nga mama na bino lelo na za fruit ya mawana nzambe nalobaka que je suis la première femme pécheresse du monde. Naloba kango bandeko na kati na mboka Zaïre parmi bakufa mususu nyonso lelo tokofuta j'étais là-dedans j'étais dans les cabales j'étais là-dedans na kanisi na tato lela bino likambo ya Tipka o babenga ki na monde entier la boucherie de Tipka na ebisa bino likambo na bandeko babolingo mais botala bolingo la nzambe bandeko babolingo lelo na komi la bouche autorisée de l'Éternel lelo na komi ko transmettre de la part de Dieu. La servante de Dieu. Qui peut le faire si ce n'est pas Dieu? Dieu est capable de changer ta situation. Bon cannabis ezo sikolama. Toki mwasi na nzamba tangeli biso liloba bana na nzambe. Liloba ya moto. Bande ko babolingo na yebite. Situation ni nozana ngona kati na yo. Oyezali ko blokama. Funga na mato ino malamo yo kangande ko bana na ngai lelo yo tozo mona bato na 8000 km 12000 km bandeko na sali émission awa en direct ya télé bandeko babolingo na tei premier jour na tei bato bakota kika misato troisième jour bato basopani ko benga de partout États-Unis wapi bandeko babolingo bako dénoncer bana na nzambe. Véritable premier point. Miracle monene za dénoncer Zabolo. Ndeko nanga dénoncer Zabolo. Zambe nanga zala lola ko yoka ngai bandeko. Nako témoigner Zamba ko yoka ngasuki nako loba. Bo sembo te. Zambe nanga zongse nanga retour na ye. Parce que Zambe ba sakarakara ete. Lelo na zui courage na pesi ndeko rendez-vous na 14h. Nanobina ndeko yaka toko solo la très bien Mama Chantal Mouchipai ayebi likambo puisque les événements moko a vivre kango avant midi na yambi ndeko nanga mobali très bien na cotiser na salon très bien na vandi singa bi prions et le quoi sepeli singa bana na nzambe avant la solo na motoyo aza modèle n'importe qui te sa mususu la bina tanga comme le boyebi moto na niveau ya mboko mususu minga na yeba kitekeza bongo bandeko babolingo. Bande ko babolingo osoki moto akutani na moto na lolenge oyo alobi nzambe nzambe atindelinga korbo bande ko babolingo soki total histoire korbo na kati na Biblia mawape pasi funga na mato ino malamo landa bien mwana na nzambe Jésus-Christ est Seigneur notre rédempteur est vivant. Toyoki mwasi na nzambe atangi mokanda ndenge ni nzambe akwa ji na bana no bako zunga na makolo na ye sima na ko bwaka nzambe sima na botomboki na ebisi mwana mobali avant na lobele de téléphone benginga
Bande ko babolingo téléphone mi bale bengi ngai mwana nanga moya mobali na Suède na tanga kombona ete ye moko ko témoigner a bengi ngalobi mama soso pembe kweyo mama nzambeno asalio mama ko takina kati ndako pamba teo lilobolo bake kokisa mi mama ngalobi asala kama kambele kela kabato to yembe sili j'ai prié en français mundela koyoka bana nanzambe lisusu pou mwana nanga Françoise abenginga mama kaka priere osala kolobi na kozonga na fungola na maboko na kozonga na contrat na fungola na maboko mama likambo nino na komona nzambe oyo nzamba ina avec Jésus na bi prions to bondeli mundela koyoka to sili si bana nanzambe na bisena bi tata loba mundela sopia na bi oui c'est bien que le Seigneur vous bénisse mais ce n'est pas moi tu as fait une erreur tu as oublié l'adresse moi non parce que n'a pas si raison et lesquels mobile alobi mama pour la première fois la vie na l'africaine za la mondele na kuta na moto mama non o impressionné ngai nzambe no azali nzambe tu m'invites à ton église dimanche je viens moi-même je viens de te chercher on va y aller ce n'est pas possible je suis bouleversé okio bana nzambe Nzamba na biso vous connaîtrez la vérité vous affranchira. To boite to koza na binemi na batote. Solo la nande kono bien. Pesa etandres nous se le ndenge koki. Mais zala la loi na katina yo. Po moto yo ko pesa tendresse. Moto yo ko solo la na ye. Ce qui a comment après makambo yo zana loi. Loi o ya nzambe akondima nzambe na yo. Akoya lobi ya solo. Bongo siko telema liboso bitumba na yo. Si malheur ko appliquer makambo tellement siko liboso na bitumba surtout bitumba ezalaka babengi la malédiction sans cause omona ndenge zamba ko bombarder na kabinemi na yo omona ndenge zambe na ko bundelo na lopete yango na bisaka bana na nzambe mwana na nzambe nyoso soko zui frappe et loka liboso fungo na motemo reconnaître frappe bande ko babolingo mwana na nga mobali kuna na kata Suisse alobi mama ce n'est pas possible parce que tango mwana mbalo afungoli motema alobi mama mena qu'est-ce que je vais faire na loba na moninga wananga bi loba na moninga ni puisque moninga za moto système amonio yo eloko loba na moninga nezaka pardon ngoko pese à distance na koma mokanda ngana bi okoma mokanda ndenge ni bino bato na français bolobi les écritures restent les paroles s'envoient et bandi boni tata yo senge kaka bolimbisio bande ko babolingo moni mokili akei pa sale abengi ngalobi mama zala wana oyo kanenge na ko senga na ko benga abengi tata wana ebisa lobi est-ce que o sengi nga bolimbisi sincèrement ngana limbisa yo ubi ko senga nzambe na yo oko senga nga bolimbisi pona lokolo e panzani yo ko senga nga bolimbisi te senga nzambe na yo mais lokolo yo bimisi maloba wana ya pardon nga pe na sambelaka na kosenga kanzambe pardon na limbisio me moto yo ko kota na bozindone oyo bomaki oyo salaki mabe oyo sambwisaki ezanza komba senga ebo limbisi wana alobi merci mon frère ngana lobi alléluia ngana lobi papa kangali sumisu to bondela bande ko atokolo balabino lokolo ekitio misuno yako kwe elongweo etikio bande ko kyo minganga bakia kontune balobi tata ozui kisi wapio alobi na zu kisi Jésus kisi Nazareth bibino ba congolais bo blaka kana makambo me oyo ezane loko moko salami soko zana likambo moko salami papa Paulo kolo ezala boy eya boyo zala boy eloko wana kanga malango libela vous vous rendez compte premier miracle c'est ça yako se repentu yako dénoncer eloko ekotisela ki yo pasi na kati na bomo yango na bana na nzambe soki lelo toko sangana poto lela pona mabele na biso ya bakoko parce que to senga mawa parce que to sala ki mabebele ebele o mwasi moko atuninga bi mama mondelo akoti na Ameriki na bar wana panzi bato wana lalisi bango ye moko pe amibomi mama yo lobi boni ngana lobi les salaires du péché bande ko babolingo wana zanzambe la batoteo bokoti sanzambe la makambo wana te mokolo makambo wana bato wana bako salela mosala wana salaire nango nde yango wana
Bandeko ba bolingo zonga na Lévitique. Lévitique nzamba lobi à partir à 18, 19, tiba 20. Alobi osali likambo yokolakela mamabe, okokufa mabe. Bongo siko bandeko. Bolingi ngana sala nini o? Ngana kondane mondelo abomi bato alolengo wana likambo wana nzambe nde moto ayebi yango. Yango na bana na nzambe. Nzamba pambola papa na biso honore. Apambone puisque tato ya lobi non reculer pour mieux sauter à zongi atela lobi etumbae eloko ekokangola mboka oyo ezanzambe papa na tosio papa na yokio na kokobobe na nzambe yango na bana na nzambe tango moto zana bonzambe te opusani pembe na moto azana bonzambe tango yoko duke na système no ya molili okomone te po ya za lumière kako lingo pelisa molili bo mwinde peli olingo pelisa molili bo mwinde peli okopakata yo moko kei nga bandako nyonso na kokota na loka soki na zui moyen ya système akobima ni kobouger ni communication te lobi na ke na komebe kanda na moto wana na lingo mone te ko bengane ko soni se pata na nga zwa lisusu te bato bazo tu na nga me mama ndenge nini yo yini papa Nestor azaki mutu no mama na nga me ndenge na bi na lingi ko mone te bande ko babo lingo moto na soloka lumière ce qui ko tumbe ko nyokole ko sale mabe akolinga ko mono te o bande ko babo lingo c'est comme ça yango wana bana na nzambe ceux qui n'a pas butu na moi nabito fungola mitema to lela to tubela likambo botala likambo ndenge ndeko wana bandeko boyebi pourquoi masasi wana juillet flèche wana koti panzi lokolo parce que ce qui n'a kati ya faute balobi la malédiction sans cause est nulle oui babeto flèche ndenge wana sali likambo te joyo te ko zongelo be moto atindelo flèche pourquoi juillet po ya ko matati na mbeto na moto wana chambre ne secret amoni vis-à-vis bamboli e lokolo boko yoka siko traitement wana ezakana monganga teo traitement ezalite ko bimisa ba millions e changer situation jamais pata te monganga te ezabe yo riche million munene bandeko yoko pesa nzambe pour sauver na likama ndenge wana ezali repentance et la prière yangola bandeko babolingo repentance pe prière toko sambela chaque vendredi pona mboka na biso peuple congolais fungola mato yebe keza très efficace toko salaka repentance butuna moi bandeko babolingo tolobi nzakomba limbisa bakonzi akala o babandaki numéro 1 limbisa biso na mabito salaki bandeko botala kabino mona kati na RDC système koleka lelo botala bana mike ba âge ba 12 ans mwana mama na sacrifier na balabala ki osala bondumba po ayela ta moi piode ayela ta moi 2000 francs congolais même pas $20 yangola bala na nzambe to yoki tata sa telemi na mawa tata telemi na boboto alobi akokangola biso yo na ngai tata akokangola biso to banga te to lela te parce que azali nzambe to banga te to lela te parce que azali nzambe tata sa telemi po akangola biso papa sa telemi po aloba likambo bandeko babolingo toko yoka toyoka liloba ya suka oyo ezali kombema biso na prière ya 5-10 minutes mwasi na nzambe Dorcas Victor koluka Ezekiel toujours na mokanda na Ezekiel 14 mama kozwa 21 à 23 bana na nzambe bosikola mezali mama Ezekiel chapitre 14 verset 21 à 23 ndeko nanga yo motoko yokanga na yebite situation santé na zandenge nini repens-toi la repentance c'est une puissance qui libère bandeko babolingo puissance qui libère. Fruit à repentance. Ma délivrance c'était la repentance. Mais na luka ki ba jeune kolia ko combattre. Na luki ba sango ba messe noire. Na luki ba prophète kabeya mosa. Na loba kala bino tango nyoso ngabi ndeko nanga zali aboko bengai. Botuna yo tuni tambwe chichi. Bokene na mama kalange pa kabeya mosa. Akoyebisa bino bandeko babolingo nyonso wane yaki zero nzokande délivrance nangeza kina kacha motema nanga fungola motema ndeko ngombe azala makolomi na tambola kanzela mako okoko zanga position te
zala na position sauf que ozala blende soudé muto aza na position bakoningisa te na moto molili akoningiso jamais okotala ka bolobi lokuta puisque nzambe alobi so bakangi na droite akofungola na gauche soki bakangi na gauche akofungola na droite kaka bana babaka joye nudi mwa bakais ambai amen enoambila bwana Amen. ambai amen enoambila bwana amen Amen. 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 Jésus-Christ de Nazareth, Seigneur, Nzamba pambola bino ba mama. Yango na bana na Nzambe, na yebi situation note, okolela nini, oza trumate wapi, problème no ezali nini, nga na yebi te, ndeko na ngai na lobaka na yo, soki mwana no aza na kata problème ba menace ye na zabolo, mobali na yo, mwasi na yo, misala na yo, famille na yo, tu es capable, oza capable kaka, yo wana ningo zali wana Chantal Dorcas Victoire, Maman Marie de Jésus, Astrid wa Yesu mbia wani kaka ndenge bozali wana oza capable ya kolela pona libota no mama Nzambe akotelema kosala tala ningo lelaki pona papa Godefa tala ningo lelaki pona Françoise tala ningo kolela pona libota mobimba ya mobali no ya bala na yo mama Chantal wani meme yo kutuna lobate ya yo ya fara Zabola linga telema bon Nzambe na bimina système bou a changé. Bande ko babolingo prière, avoir une bonne relation avec Dieu. Bande ko babolingo soko zali mwasi to mobali ozali sengwa motema na Nzambe, otalo lobi esili o Nzambe nga tala zabolo nenga kosakinga retard ezalaka te bien-aimé devant Dieu. O komi o leli o fukami, o lobi tatana kosamaki, na lingi nazala fruit na yo, na lingi nazala instrument na yo. Nalingi nazala chemin, nalingi nazala canal, bande ko babolingo, Nzambe azela ka canal nino ngana ko ningisa po bana nga bakangola. Nzambe azotuna, alobi canal nini ngana ningisa po bana nga bakangola ma. Yango na bana na Nzambe, to yoki souffrance misère, bila kila mavene to tambola ina ba péché, to yoki ndeko na biso mwana mobali oyo, oya kumkontato na Nzambe, akomo la pongi, akomo le amwe loko. Moi, si alobi maman nango songona muta perdre 12 kilos, maman nanga même pas 2 mois. Depuis quand? Muta le la kate passe à kobota alobi maman. Ce qui passe à kobota zaka maman nangai, au préféré au baba bomayo. Souffrance à bobande koba bolingo. Mais cet homme a compris la parole. Il a compris Dieu. Il a dit maman, kamata moi si nanga déplacé na loba. Ngana yeba ki mutu wana te metango na moni le kolona bande koba bolingo. J'ai compris que zala qui frappe. Ya zabolo puisque wana salaire ya zabolo ya Nzambe te lelo toko lela Nzambe otikinga ye papa na kosuka wapi na kobeba me Nzambe kotola lebe etumba ye ngana tiko ndenge nini ngana tiaki bomo liboso na yo yo moko pona ki salaire wana siko ngana kokota makamala ndenge nini bo sila na moto akofuto nga siko na kendo lobela Lucifer kofuta ete nde makamala ki koyebisa moto moko asakana ki nanga kolela mama kalange tout ça na ko lobanenga bi metata. Mais tango yo keye pa tata wana kasi papa na ngali futi nene kulusu afuta kika yake kangola mati mais nzoka ndena yebi bande ko tango ko yabo situ na ko landele soka keye église na butu wana kinike église bande ko tina bakata jeune na ko landa na sabetele bino témoignage mwana mobali ya musala Nzambe tina kata église alongwa église amata na cher na ana ndara mbiri akamati kabakata bible atiena tolo et protéger quelle bible? Vraie Bible, c'est la parole de Dieu. Yonde fo ko tsa poko tsana motemo la lisa mon kanda wana na tolo na yo yoko kamata ne malobana yoko ko tsana kata motolo na yo. Alléluia. Meto kabolingo na Nzambe. L'homme qui ne juge pas, l'homme qui ne condamne pas, l'homme qui nous a demandé micro. L'homme qui nous a demandé tournez vos regards vers la croix. Toyoka Nzambe na mawa. Oyo biso lelo toyoko kwea liboso na ye toyoko tourner regard liboso na ye toyoka tata oyo nini akolobela biso Dorcas Victoire kamata mukanda wana mama Ézéchiel chapitre 14 verset 21 à 23 boza la concentré yango ndezo sukisa na biso bana na Nzambe bongo tokokota na libonde la ta 15 minutes pona biso kokende ko clôturer na peso maloba mwasi na Nzambe. Merci maman kopesanga maloba totangi na mukanda na Ézéchiel 14 Tobandina verset 21 de Jésus. Amen. Oui, ainsi parle le Seigneur éternel.
Quoique j'envoie contre Jérusalem mes 4 châtiments terribles, le peu, la famine, le bête féroce et la peste, pour en exterminer les hommes et le bête. Il n'y aura néanmoins un reste qui échappera, qui en sortira, Bolimbisi, de fils et de filles. Voici, ils arriveront auprès de vous. Alléluia. Vous verrez leur conduite et leur action. Vous consolerez du malheur que je fais venir sur Jérusalem, de tout ce que j'ai fait venir sur elle. Ils vous consoleront quand vous verrez leur conduite et leur action, et vous reconnaîtrez que ce n'est pas sans raison que j'ai fait pour ce que je lui fais. Dieu le Seigneur éternel. Amen, maman. Amen. Dorcas Victoire na pesio kaka. Minute mi bale maman na maloba na yo tangi. Lobe na biso na mela mwa mai mama. Merci, maman. Kopesa nga maloba bana na nzambe nyoso toza branché, tozo kamaloba na nzambe lolenge za koki le Seigneur. Tolandi matata oli mwasi na nzambe apesi biso na butu na lelo. Pe totangi makomi na nzambe. Nzambe balobi ete epe ekitelaki kati na biso, bashatima yayaki kati na biso, famine elataki biso a cause ya mabe na biso moko. Bible elobi na biso na 21, oui, ainsi parle le Seigneur l'Éternel. Quoique j'envoie contre Jérusalem mes 4 châtiments terribles, le peu, la famine, le bête, la peste, exterminer les hommes et le bête. Il y aura néanmoins un reste qui en sortira de fils et de filles. Bien-aimés dans le Seigneur, Nzala ekoti nzamba tindi peste, tindi famine, tindi babette féroce et peste ye. Mais ekozwa banani ba o baza na relation malamu na nzambe balobi ke reste mosusu bazala ki échappé épargné ezwa ki bango te ba o baza ki na relation malamu na nzambe. Mais o baza ki na relation malamu na nzambe te bien-aimé dans le Seigneur, peste ye ba ki ko atteindre bango et pe landa ki bango ba bête féroce ba dévora ki bango bien-aimé. Mwasi na nzambe atalisi biso alobi esenge na biso to tambola na kobanga nzambe koza na relation malamu na nzambe pe kofungola motema liboso na nzambe. Eloko ya malamu pe ya mutu eleki na biso bana na nzambe ya liboso senge to dénoncer. Totika kobomba misala satane evandi kata nzambe pasi pambo zana makambo na motema mozusu. Okobomba mamutu na nzambe me babomba maka Saint-Esprit te. Toyokili tatoli mama pesi biso mwasi na nzambe kota sete tangu nde kwa koti mulimo na nzambe lokola bomba kata sa révélé bien-aimé. Nde fungola motema pas du bokangola mi bien-aimé dans le Seigneur. Nzamba linginga na yo tokupa na mabete mazana poste te peste famine ezwa biso te. Ma bête féroce va dévorer bisote, mais biso de to dénoncer misala na satana pour être nzambe na biso que la corona c'est à épargner biso. Alléluia. Na ba châtiment na ba famille na ba épée o eza ko ronger mo kili mo bimba bien-aimé dans le Seigneur. Nzamba za bolingo yango wana nzambe pokwa lelo akiti kolobangala yo. Nzamba lobi aza le meilleur consolateur, adazo consoler biso, ils vous consoleront. Alléluia. Ko consoler bien-aimé na situation eza ko tungisa bomo ina yo. Aza nzambe merci mama na zonseli o maloba. Merci maman nzambe apambola yo abakiselo lisusu ebele epa ebimi. Amen mama. Bana na nzambe na kanisi bouti koyoka liloba. Lilobe bimi na bokuse nzamba pambolo mama Dorcas Victoire. Bandeko babolingo mingi akoloba ezalite nazo pesa malobe pa ina mwasi na nzambe mama Chantal okokene ko sala prière mama ya ko conduire ya ko remercier nzambe na lilobo to uti yoka ebongo na sima nango bana na nzambe toko zongi sa malobe pa ya présidente ya conférence ye akokumba biso na mabondeli mwasi na nzambe mama na ngai Chantal to pesio maloba. Apesio merci maman kopesa hai maloba. Tobonde na kubona nzambe. Alléluia. Nzambe topete ozali papa. Alléluia. Kaite lokumu kembo masanzoli ezonga bobe na mboka na yo papa poete yo lingi biso ya vinki koleka. Merci mokonzi ko bandana biso na ebandeli papa ta sasa epito komi ko kende na suka la milolo na biso. Rebete pai na yo suke ezali te nzambe sa kibiso makasi popesa kibiso ngonga oya biso ko pusa na liboso na yo. Papa to dimi ete yo kikolela pelo sambo na biso na tina na mboka na biso Kongo. Tozali kolela tongo mutumo
moi na tia na mboka o nzambe oyeba na kosunga biso tozali kolela tongo mutu moi papa tala kufa ntala makambo mabe ekoti kati na mboka o yo ndo ozali lisungi na biso papa yo ndo kosekurir biso kobimisa biso kati na mino alleluya esika moyibi satana amemi biso kati na mboka oyo kufa ekoti makambo ya mabe ekoti nzambe yango tosengi loboko na yo na nguya papa na pokwa na lelo esimba ndeko moko na moko nyonso azali kati na mboka na biso papa azala na posa ya kobelela kombo na yo koluka ndemba te papa yeba na kosalela biso esu ya mingi koleka na ntango nzambe nasengi loboko na yo na nguya likolo na bandeko na ngai nyonso bazali branche papa celeste bao bazali na baproblème ndenge na ndenge batielike epai na yo bazali kotalela yo nzambe oyeba lisusu na kosunga bango papa yo mimonisa mpe yosala esu ya minene koleka alleluya oyo na maboko na yo ozala nzambe mobateli mpe mosikoli na biso zala nzambe akobundela biso kati na mboka oyo zala nzambe akolongisa biso mpe akopesa biso victoire toyeba ete victoire ezali na ka na biso papa oyinalingalinga te biso tokolonga po ete tozali baoyo ayo tondimela yo yango tokumisi kombo na yo na bomoi tikete kombo na yo ekumama mpe kombo na yo esanzolama tikete kombo na yo ezala eleve likolo na banzambe nyonso papa totiki nyonso kati na maboko na yo tobondeli bongo na kombo na Yesu Kristo. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Notre rédempteur est vivant. Alléluia. Tozongisi maloba epa présidente ya conférence apoko na lelo mama lilobe kwei ndeko no abondeli pona lilobe uteko bima tambusa biso na libondeli mama leloko na kosenga na yo ya liboso mama na ngai mawana nzambe bongo tokotelema na autorité pona ko bebisa misala nyonso ya moyini na kati na RDC na peso maloba mama. Merci mama kozongiselanga maloba bana na nzambe toyoki makomi mosantu na nzambe bisika tokuta mitokinde na mabolongo kolela miséricorde na nzambe bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Maloba nzambe kitaka pamba tembe kitie te kati na ngai na yo nzambe amoni bosoto moko ezali o tozokoka kobimisa te eza kobloke loboko na tata kosembola malikolo na biso. Yango tokosenga miséricorde na nzambe na pokwa lelo ekitela biso malgré tolelaki me maloba na nzambe ekiti lisusu seke totatolaki todenosaki na bosolo te salite kutami kati na biso yango tata lobi po ya vanda ka bobele bisikeza ya kopetola. Alléluia. Tolela mawana nzambe pokwa lelo kati na biso pe na mboka na biso tobondelo nom de Jésus. Mosanto na Israel kosina libota na Yuda nzambe papa to elibosolo para kolela mano mosanto na Israel to elibosalo kokwe mabolongo kolela mano tata nzambe to kolela mano oshire nzambe na kolela mano para libota na mokonzi papa la zone na mano para mboka na ketikela na makoko nzambe papa na to elibosolo na oshiro papa to elibosolo na Adonai to elibosolo kolela mokonzi papa yokela biso mawa yokela biso mawa Adonai yokela biso mawa Elohim papa tokolela mano tango nyonso kutu na moi mokonzi tozala nzambe mote biso tokotala soki ote papa mokonzi Yesu Masia papa tokolela mosantu kosila libota na Yuda mawa na nzambe ekende komona biso mokonzi papa tozolela mano tango nyonso kutu na moi Seigneur shilo nzambe na kolo tokolela yo te tolela nani papa papa mawana nde tokolela mokonzi tango nyonso kutu na moi tokolela mawana mosanto na Israel tala bana no bango tokolela Yesu tokolela Yesu mokonzi tokolela Adonai je wajire papa mawana mwana biso tata mawana mwana biso mokonzi papa to mokonzi tokolela biso Yesu Yesu tokolela bana nzambe
Jésus de Nazareth. Parce moi la pate papa le tango nyonso moko apaso kotika biso tobandela wapi papa. Toki mele pa inana ni shilo papa toki mele pa inana ni sakoba. Kolola bilaka papa tokolela Yesu. Mawana yo mokonzi na kembo papa. Mawana yo mokonzi na kembo Yesu Masia. Sembola loboko na mawarabi. Sembola loboko na mawatata tomola kembo na mokonzi. Papa tola posa tomola mokonzi na Nzambe. Shilo kosila libota na Yuda. Shilo kosila libota na Yuda. Toza kolela mawana Nzambe na bomo. Toza kolela mawana wadona Shilo. Merci Père. Alléluia. Gloire au Seigneur. Wanatolelima wananzambe pona bomo ina biso pe pona mboka na biso tokobelela sumakila na mwana pate sukola biso pe makila na Yesu couvrir biso poto zotele makokende na bitumbe senge toza la protéger pozwa bale te bien-aimé ya motokobela makila na mwana bal moka monguna et percer yote me yondo combattre mongono la tabibunde na tata tombonde le nom de Jésus. Alléluia. Mon santo na Israël konsena libota na Yuda papa makila na tanga kine kulus makila na lilo venki à cause du sang de l'agneau la zobele na makila no tata le sang de l'agneau le sang précieux makila no Nzambe makila no loba makila no mona makila no yokama makila no longa makila na mawa oh le sang véritable le sang de l'agneau le sang précieux kolonanga na bele makila no Nzambe ikola masumu na nyonso na kosala kabutuna mwena ni liboso no Nzambe na ngai nazolomba mana otata nazolomba makila no Yesu Kristo makila na yo Nzambe na ngepeto langa mokozi makila na Yesu kolanga Seigneur makila na kende kozala katamine na kati ya bomoi nanga papa makila no Nzambe katre kwa ya mokozi nabele makila no Nzambe na bomoi na ngepeto langa tata nabele makila no mokozi na koka mokozi na kembo makila na yeloba makila no mona makila no sukolanga kango langa bikisanga peto langa pe contre toutes les commandes mon roi le sang de l'agneau le sang de l'agneau le sang précieux makila mwana pate makila motuya oh Jésus Christ de Nazareth na obelela makila no tabelela nani papa makila na yeloba makila no mona makila no yoka les alliances le sang de l'agneau le sang précieux makila mwana pate makila no zakomba makila na okumu makila na otata. Merci Seigneur. Jésus Christ est Seigneur. Alléluia. Alléluia. Jésus Christ est Seigneur. Para nanzambe kotelema ba stratégie nyonso mona kosala butu mwe pona koboma pepe na biso. Misu na biso zomona lolenge bande ko na biso bakokata bango lolenge bakata kanyama bien-aimé latakanda molimo pe bibunde na Nzambe kende ko détruire oyo nyonso mwina kosala butu mwina kata mboka na biso ba stratégie ba pla bibunde so bakotisi ba biso toza ko yoka et ba armée étranger pona ko détruire ko bomba bande ko na biso butu na moyo bien-aimé biso toza mosika me bande ko na biso bazana kati na mabelo bakokufa baza bande ko na biso makila na biso yango tokende ko bele na mapingana lole kite panza bibundeli nyoso pe ba armée so ba konsiso ko détruire ba stratégie na bango so ba ko sala butuna mo pona ko exterminer biso to bondelo nom de Jésus. Alléluia. Mon santo na Israël papa l'autorité le pouvoir le mandat qui nous a été donné Seigneur à ton nom Père tu as dit que nous chasserons les démons nous marcherons sur les scorpions sur les serpents sur la puissance du ténèbre rien ne peut nous nuire mon Dieu je m'élève contre tous les esprits démoniaques Père je m'élève contre tous les esprits satanisme, mon Dieu. Na kombo na Yesu Masia. Dans le nom tout-puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Dans le nom tout-puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Satan, Lucifer, tu n'as aucun pouvoir. Satan, tu n'as aucun pouvoir. L'autorité, le mandat qui m'a été donné à ton nom, Seigneur. Tu as dit que je chasserai les démons. Je marcherai sur les scorpions, sur les sorciers, la puissance du ténèbre. Na kombo na Yesu
Masia nakokweisa yo Goliath moto na molimo santo pere kita moto ekite bombarde baby sa mère nyonso mokozi dans le nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth bisala nyonso ya mbindo ya zabole kweya na kombo na Yesu Masia dans le nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth tozali kobebisa milango nyonso ya satana zabolo ozokote mpe kozala nango te na kombo na Yesu Masia kweisama au nom tout puissant de Jésus moto na molimo santo ekweya basimitiere na bango baza kotimola butu nyonso bango mo bakota na kati tata bango moko bakota na kati na mabulu na bango nzambe mbela bango ebebisa bango moko Seigneur oh Shilo nzambe tokolela butu na moi bokozi nani elombe soki yo te Shilo nani elombe soki yo te olobela bango na bilaka nzambe na mawa toza kotambola yo bokozi epanda moto blende wana Jésus epanda baarme étranger ce papa oyo okipe mboka na biso nzambe envahir mboka na biso Seigneur Yesu Masia Jésus armée céleste ne quitte ensemble la bombe. Yesu papa renversé, écrasé, bango Seigneur. Au nom de Jésus de Nazareth éternel, notre Dieu. Yesu Masia, Jésus de Nazareth, Père de gloire. Alléluia. Gloire au Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Pendant Nzambe tokobela Nzamba kota division. Nzamba kota confusion bazana même langage te katina bango. Le lenge Nzamba kota ki confusion na tour de Babel. Bazaye koyoka na lisusu Nzamba kota confusion même barme étranger bakotis na kati mboka na biso. Nzamba kotisa confusion tour de Babel katina bango. Nzamba diviser balangi na bango. Sope compréhension kati na bango mes ententes kota kati na bango bayo babengisi bango na kati ya mabele po baboma peuple biso baboma na bango po te bimo na mabulu po na biso bango bakosa kolia misuni ya peuple congolais butu na mwa lokwa baza kolemba bango te balia misuni na bango moko bamela makila na bango moko bakoluka komela na munoko na bango bamela makila na bango moko to bonde le nom de Jésus alléluia. Au nom puissant de Jésus de Nazareth éternel, notre Dieu, Père de gloire, Jésus, Nzambe na bomo, Nzambe na mfuya Jésus, Yesu baye nyoso tu baye na miswa komela makila peuple congolais, ya kodia miswa peuple congolais balie mibuna mibu, Nzambe na bomo ekoki bango te Yesu, Nzambe balie misuni na bango, moko bango na bango Nzambe, babuno so bako dimo na makila so bako préparer komela bamela na makila na bango, Seigneur mon Dieu, mon roi Jésus, Nzambe papa, toza ko diviser ba langue na bango, Jésus de Nazareth, bazala même la Nzambe tozo se pas confuser kota kati la bango Jésus même ba pa la kotis na kati na mboka Nzambe tozo pi confusion côté la bango Jésus même na kati na parlement Nzambe tozo ko so pas confusion tozo pi incompréhension Seigneur mes ententes kati la bango diviser kota Yesu Nzambe kati na bango Seigneur ba boma na bango Yesu ba stratégie ba plan so bazana ngo butu na mo contre peuple mboka la biso Nzambe na bomo ezala néanti côté Bible le biso en forme de complot, ce complot ne vient pas de toi. Toutes sortes de forces complot Nzambe bako sala ka butu mo na monde spirituel physique contre mboka la biso Nzambe Yesu au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus de Nazareth éternel, notre Dieu Seigneur. Nzambe to senka confusion pour de Babel katina bango Yesu Masia papa zangi sa bango kimia Nzambe Yesu ba sopa mon peuple Nzambe mon peuple no Seigneur mon Dieu mo weke no kopiko la bango papa même bisira bako tia mo tu Nzambe na bomo bazanga kimia Jésus mon peuple no landa bango Seigneur mon Dieu mon roi Jésus et binisa bango na katia mabele na Jésus de Nazareth éternel, notre Dieu. Osa Nzambe kotikala Nzambe Seigneur. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur, Jésus-Christ est vivant. Azanzamba kotikala Nzambe. Kana Nzambe to confie mboka na biso na katina maboko na Nzambe. Peto confie peuple na biso na katina maboko na Nzambe. Mokonze mapinga na lola yenda zwa contrôle butu na mo. Mokonze mapinga na lola tamito bonde le nom de Jésus. Alléluia. Mokonze na bomo éternel notre Dieu papa to elisu na butu na loko confiance Nzambe RDC entre tes saintes divines mais Jésus yondo que la RDC
Nzambe biso toyeko remettre RDC na maboko na yo, toyeko remettre pepe congolais kati la maboko na éternel notre Dieu. Yesu mboka na biso simba mabutu moye epai na yo Seigneur, pepe na biso to simba mabutu moye epai na yo. Nzambe bate la bomba biso éternel notre Dieu Jésus, bate la bandeko na biso bazomi na kati na mboka pe mboka na biso Nzambe, bate la ba véritable résistant ba véritable bateme en esprit en vérité Seigneur, libanda na mboka na kati na mboka Nzambe bate la Jésus, bate la bandeko na biso bilamba makasi éternel notre Dieu Jésus, bandeko na biso bazobunda na kulisi protéger bango Seigneur, makila me kuse couvrir peuple na biso Seigneur, totiki moto na yambo na maboko Père de la résistance Jésus bisika kuta Nzambe, birone mobimba na maboko no Yesu, bate la bomba na sama pipi mabota moko na moko bate la manase na mapipi na yo, makila me bomba biso Nzambe ton divine no butu na moi Seigneur notre Dieu, oza Nzambe kotikala Nzambe Seigneur, totiki pe ba radio nyoso patriotique na maboko no Yesu, bate la Yesu, bomba Seigneur na sena mapipi na éternel notre Dieu. Sans jeu la main, pelibota la banane Nzambe toi qui prend chez Boutuna le Seigneur, Yesu bate la biso pelibota moko na moko Nzambe bate la manase lo boko no nanguya, makila me couvrir du éternel notre Dieu Jésus, tosingi protection ko ite pa non Seigneur notre Dieu. Tozana sous protection no boko no nanguya Nzambe sembola ma Yesu, yo yebi problema moko na moko Nzambe papa, sembola lo boko no nanguya Yesu, ba ko tumisa mana pasi lo boko sembola ma Yesu bazana mitungi si ba problème Nzambe, kita yo pe yo za solution na biso Seigneur notre Dieu. Topesio merci tona potozana bomo. Gloire l'honneur la puissance magnificence zonge paina yo. Potozan Nzambe lolo libera na libera. Au nom de Jésus nous avons ainsi prié. Alléluia. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Il est Seigneur, notre rédempteur vivant. Alléluia. La main cachée est puissant. Le puissant. Nzambe azan Nzambe akotikala Nzambe bana Nzambe. Toyoki biso bansoli lo bape to bondeli mwasi na Nzambe dirige biso na mabondeli na koloba nini na ngongo bana na Nzambe. Bana na Nzambe tata na biso aza fidèle. Bana na Nzambe papa lo baki soki to senge lipa kopesa biso nyoka te. Akopesa biso kaka lipa bana na Nzambe. Yango na ngonga o bana na Nzambe nazo senga na bino. Nzambe aza Nzambe akotika na Nzambe. Mokonzi akokamwa azali Nzambe akotika na Nzambe. Kosi na libota na Yuda za Nzambe akotika la Nzambe. Yango na bana na Nzambe mingi ya kolobe ezali te. Ngai na keika akopambola monene na Nzambe pona moko asala ki sacrifice ya kozela tina ngonga oyo. Bana na Nzambe na keko kumisa Nzambe po azali malamu mingi akotika la Nzambe ya lelo ya lobi ya libela seko na seko. Zala na kondima mwana na Nzambe soko tumisa maki ata na sante na yo. Toyoki likamwa monene bandeko babolingo Nzambe azali boso na yo. Soki olingi butu mobimba lelo o se repentir na kosenga na yo. Nzambe apambolo bravo. Bandeko babolingo premier miracle yango wana de repentance. Liboso na Nzambe na yo bandeko babolingo. Bandeko babolingo nini na kokikolo bana ngongonga mama na bino. Nzambe aza fidèle abwaka kate. Nako ebisa bino bana na Nzambe ba banso boza branché boko lela butuna moi pona mboka na biso yeba ete tata sa telemia sa yanoli tata telemia yanoli yo ala yanoli ona sije nyoso yo yela kie reketi nyoso yo yela kie zala kaka na kondima mingi akolobezalite bana na Nzambe. Nako kene ko ebisa kaba résistant véritable. Bino banso boko bundela na kati ya bo solo pona mabele na bino totelema longo na Yesu Masia totelema papa la biso salobaki la biso avec Dieu nous vaincrons. Ezali bongo bandeko babolingo ata totikali mibale misato akati na Yesu tokolonga. Yangwana na keiko senga bana na Nzambe banso eloko lekilo sambo ezali te. Nako senga na intercesseuse Maman Chantal, Maman Nabiso Marie de Jésus, Maman Nabiso Astrid Dombi, Maman Docas, Toko Tombo na Mingongo Nabiso pona kotika papa Nabiso, les pères de la résistance, Toko tika yena sera ma pipi na Nzambe, Toko tika armée céleste batele na libota ne mobimba, na biro na mobimba, na ba cadre nyoso ya pariko na kati ya monde entier,
Kembona Zambé Zala Likolo na bango. Prions au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Zambé na bomo imo santo na Israël kosila libota na Yuda. Zambé to eliboso no père pour akotika papa na biso na selama pipi no Zambé. Armée céleste mobimba Zambé alona mokonzi likolo na mwasi libota na ye. Bakadre nyonso Zambé na bomo ya pariko ya résistance na katra monde entier. Shiloh Zambé na bomo imo konzi akokamwa. Kotika mongo no te tata. Tondisa ena bwanya Zambé. Telemera banguno bako telema liboso pona kokweisa Zambé bango mo bakwera ba piège na obstacle na bango mo cause. Na pambo limonene pebo Zambé na Shiloh osamalam. Merci. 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 Merci l'homme de Galilée. Bosunganga na micro s'il vous plaît maman. Merci. Mwana na Nzambe nyonso zalaki branché simba loboko na motema na lobela Nzambe na ngalikambo potoza na kati ya prière. Mon santo na Israël kosina libota na Yuda Nzambe Père de gloire na eko kende lisuko présente o banano nyonso to banda ki peto komina suka papa. Na pesa yo nini Jova Rabi. Jova nisi Jova chikano mutoto wanke shankupa chini Zambi wa Israël. Chama kanda wanini nkupa chini taila bana beba bonso partout mu monde badibika la branche Zambi mu 3W Radio TV Bendele TV Radio Bendele sede mushimwa mapapweb. Yakulenga chance chebe chilenga muchimani mwane bu mwanu mwanzambu wa Israel papa talabana no bango bakolela butu na moi bango bakangio na makolo babi babujate esengeli olobali kambo to eko kango tolobi papa lobali loba moko merci pour la loba moko lobi papa na butu alelo Zambe ososo to fungola mitema to fungola mitema na biso Zambe to kwena makolo no tolela kolela penzo ezali sincère moko nsena kokamo kotika biso te Yesu Masia Zambe na bobo ikrime moko te papa yango roi David alobi mwana na mayele mwana na bwanyo azana makolo na tata ngonyoso pe mato ine koyoka tata Zambe na lobanini pe bana no bango batika kimbeto tina ngongo bango ba sacrifier papa bayoka yo ba bondela pona mboka na bango ba bondela pona bitumbo esimbi molimo penzoto papa ebele na bana no baleli pona bana na bango oyo zabola kotungisa baleli pona mibali na bango o zabola kotungisa baleli pona basi na bango zabola kotungisa pe bakolela pona vie na bango Nzambe olobaki celui qui ne travaille pas ne mange pas Nathalie na Bible de Genèse Apocalypse maladie eza malédiction oya pesa ka malédiction za ko maudire za Satan me bana no bango baye pa ina yo elombe le docteur par excellence nguye na banguye lombe mobali oya sekwisa kana bakufi mokonzi tata tanabana no bango to yeko kweya toleli Nzambe lobali loba moko père merci mon santo poete yano libiso lobe libiso otalisi biso ndenge okangola kisima na malédiction po malédiction mutapesa kango zabolo sotoko sala mosala na ya komo futa biso tango toko pakata to epano lobi mwana nanga telema merci mon santo na Israël papa na ebita unaza kozwa mama nanga biloko ne nyoso tona kyo pesa eloko ebenga maki bakado empoisonné puissance on la mona kila mama nanga zalaki prière ya le sang makila aboto lingela mbala ya lobizwa alobi soki zabola mela ki makila na Yesu akolianga akomela makila nanga mesoki Yesu Kristo makila na zabolo epalanga na ke sopa na ke nyate ma ke sambwa ki akoka ki makila nanga Yesu te okolonga ngai te na yebi sekre moneno ezala makila no Yesu po etetango mwana na moto akobelela makila na yo makila no nde zenga kilika mode kulusu yango nekende ki effacer condamnation na origine racine nyonso pourri ba sorcellerie à famille na biso makile ganga kilobaki tout est accompli le vaincu à cause du sang de l'agneau makila ya memete ya pigeon te oh makila na dendo te le sang de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ de Nazareth na kobele la makila na Yesu esopa na kati ya mwana no moko na moko circuler nzoto de mobimba makila ne sopa na likolo ba projet likolo nyonso Nzambe ya ba filet plan nyonso Nzambe oye ko bongisa likolo na bana no Nzambe makila ne kende ko sopana e inonde baby sa nyonso eli am soloka
Makilano José, inondé 4 coins à RDC. Merci Père de gloire. Merci Tata pour être au bon de l'elongo na mombuno ya mwasi nzambe. Na lobanini Tata mingi akolobe zalite to kolala mwangonga moke makilano ezala couverture inondé bana na biso mabota na biso nzambe. Papa na ngongo na bike makila inondé. Système nyonso ya baloki basuki nzambe moto ekopela makila no ko frapper bango tango nyonso koningisa. Merci pour na biyano malamu toko mona fumbunzo na mbunzo Tata. Merci l'homme de Galilée. Nebete bana nyonso onzote eko tungisa. Ba banso babondeli pour ma bota na bango nzambe yo kipe yo kosala merci. Kombo na yo nzambe ko tikala nzambe ya mona moto te pona kokosa. To bondeli avec assurance Tata. Lobi lisusu mokolo moneno promettre biso intervention rapide ya mabondeli tozo kobaka kokoba nzambe papa nanga tokokoba tokolia be mokola lomingo nzambe yako na makasi lobi sima la prière ya lobi tokolia nzambe. Merci mon santo na Israël fortifier biso nzambe pesa biso courage mota kobika pona lipate pona kwanga te mais mota kobika pona molimo na nzambe katina ye eko dominer nyoso ya mabe pe mbindo eko sopana tokota toloza nzambe. To bondeli papa avec assurance dans le nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Betela Yesu maboko, beta milolo, Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la marcaché puissant. Alléluia, alléluia. Jésus-Christ est Seigneur, Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant. Alléluia, merci Seigneur. Bana na nzambe banso baebo zali kolanda biso lobi to zali na prière na biso boyebi esengo zali nanga pona bana na nzambe nyonso na moni ba message na bino pona prière lobi intervention rapide yango na bande kolanga banso bo bazolanda compte na biso bo bakolanda kanalo na kati na RDC bo boza branché bo kolanda biso to kopesa bino programme na kati na radio TV Moniere. Lobi tozo banda prière na biso ya intervention rapide na koloba na mboka ya Schengen 22 heures. Bana na nzambe bino banso bokolanda biso de partout 22 heures ya Schengen 21 heures ya UK. Soki to silisi bana na nzambe bao bakozala na opportunité ya kozala disponible à partir ya minuit. À partir ya 1 heure boko landa yango na kati na radio milulu ndenge leka imekozala malamu to bondele longo yango na bana na nzambe lobi to na prière na biso ya intervention rapide dimanche tozana na prière na biso milulu bino bobengaka o nzambe apesa biso secours de l'Éternel. Il n'y a que lui qui peut nous secourir. Toko banango lisusu 22 heures toujours 22 heures ya Schengen 21 heures ya UK. Zambe apambola moko na moko na pamboli Zambe pona mama na biso Chantal Muchipai na pamboli Zambe pona mama na biso Astrid Mbiye pe na pamboli Zambe pona mama na biso Dorcas Victoire na pamboli Zambe pona mama na biso Marie de Jésus sans oublier Papa Jean de Dieu. Que le Seigneur vous bénisse nde tokutani susu lobi tolala na kimia. Bye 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 bye.